Tembote na bandeko na nga banso oyo balingaka mboka na bango anzembo oyo epesi mama na bino mosukali mbaya
mawa mawa pe soni pe bosambo li za pasi to ko fata banzembo oyo batata na biso bayimbaka po ezongisa nano biso bomoto ezongisa nano biso bomoto bandeko na ngai likambo monene oyo ya mboka na biso tokomi kosakana na yango tokomi kosepela na yango ya mabe ya bosamboli tokomi obetela yango maboko tokomi omelela yango bashampagne ezali pasi ezali mawa eske tolingi mboka wana eske tolingi bandeko na biso ezali pasi ezali mawa histoire loye kobetama na mboka na biso esamboli bandeko na ngai ezala ta likambo oyo ebombana ke bato oyo basali biso makambo wana baza komitungisaka ntango nyonso abi eske bato oyo mokolo bakoyeba ekosuka na biso ndenge nini esengeli bazalaka komitungisa ndenge wana me sikoyo bango baza komitungisa te sikoyo nde bango baza koloba bike tokanisaki bato wana tozalaka komona bango mosika tozalaka komona bango bilombe tozalaka kobanga bango ndenge tozalaka komona kolata kitoko basi kitoko mboka kitoko balingana mikolo na bango nyonso bakabwanaka te balingana lelo oyo bango bakomi kobabi ah tozalaka koblekisa tolekisa ntango na biso pamba ya kala ndatozwa mboka wana banda kala nzoka nde bazalaka boyo ah ndako oyo olali te okoyeba te esika mai etangaka yango bango baye kokoto na mboka na biso ndako oyo yoyebi te mbula etangaka me ntango oye kokoto oye kosetuka bindako kitoko na monaka yango libanda nzoka nde kuna na kati nde etangaka boye omi polisi yo moko mosika tolongwa nano na bojoba oyo bojoba tolongwa nano na bololo oyo ekopesa biso soni soni eza kosala biso lokwa bamama mosika limbaya oyo nakomimona bike ngai mwana mboka o to nakomitala lokola motu motu asalaka baza kobanee likambo aza kotala aza omitala baba babi tokoloba nde na yo bongo nde bamama mosika limbaya komi bandeko na ngai tosakani na mboka wana tosakani na mboka wana eske nakotuna nano bandeko na ngai motema pasi eske oyo likambo oyo biso tondimeli yango boyebi likambo oyo tondimeli yango ezali likambo tobomi mboka na biso koboma eza likambo monene nani abetela maboko na likambo ya mabe nani amela champagne ntango mama na tata akufi ndeko akufi ate kofungola champagne amela botangela biso atako bamindele o babimisa baminduki mpona koboma po nzambe asala okokufa maladi okokufa bamaladi ya ndenge oyo to ebimeli biso midele na midele oyo bakofabrike biso lokola ndenge bafabrike ebola na mboka na biso bino moni ebola oyo ekosalama na mboka na biso mindele bakolobela yango mindele bakotelemela yango tomona ntango oyo ezalaka ebola ebimaka na ya mbuku kuna bomonoko ndenge eninganaka me bosososolo te abiki ebola oyo bakotia yango na monoko oyo eza koboma bandeko na biso na Kivu kuna na Beni kuna na Butembo kuna na Uvira kuna ebola wana bino osokososola te ebola wana bayende kokona yango kokona
tomono ke Ebola oyo ebimaki na bamboka oyo mboka ba ya mboka na bandeko na miso ya Afrika oyo na bosani nkombo yango na Sierra Leone bomonaki mindele ndenge bakimaki kuna tomonaki ndenge babimisi bato te basala makasi nyonso sino te bato bakosila tomonaki minganga na minganga bavio na bavio eza kokita na baminganga mpona kotraite maladi wana esila noki boni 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 oya biso eza koloba na te oya biso evandi kimia emesani lokola maladi oyo tomesani yango bamalaria maladi oyo koba omesani na yango tifoide evandi kimia kaka bandeko na biso na monoko nde bakomi kotombola yango bandeko toyeba nano kososolo oyo likambo ekosalama na mboka na biso bandeko na ngai eske tokoki kobetela yango maboko eske tokoki kobinela yango eske tokoki komela yango bashampagne nakanisi ezali tolata nde mokuya nakanisi nde tolata nde kanda nakanisi ezali nde totelema mpo tosala soulevema populaire tobwaka batwa na libanda bandeko na ngai tomituna nano likambo oyo esalami monene oyo monene oyo toyokaka kaka bayibi maponami batriche maponami bayibi maponami batriche maponami tomona yango mpenza polele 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 te lokola toyoya mbala oyo bandeko na ngai ya Jean-Pierre Bemba wi toyebaki bayibaki me toyoka bakosola te ebima pole polele batemoin babima ke tosalaki boyo toyokanaki boyo mpo biso toswa maponami kaka moto natikala toyoka yango ata mokolo moko te ya papa na biso Etienne wa Molumba ndenge moko bayiba maponami wana toyoka te bato bayokotaki na ndungundungu na papa Tshisekedi mpo bazwa maponami wana ye bavandisa ye toyoka ata temoignage moko ata bima te me bandeko na ngai naza koyebisa bino oyo ya mbala oyo ezali grave so tokikeli yango soki tokontinue na moto oyo awuti koyiba fraude oyo ya monene oyo emononi bango moko bato ya FCC oyo bakobenga Modeste Bahati Modeste Bahati oyo awuti kopupula ndenge bayokanaki na Filisi Chilombo mpo batia ye na esiko wana mpo bakabola baposte ye bapesa eboyo bango bapesa bango bo basala mosala esika moko bandeko na kai nani akotia tembe mpo moto oyo alobi wana Modeste Bahati awuti koloba yango na pareko na site ya pareko bakomi yango eske likambo wana mpe tolali ponki mpe tovandi mpe toza kotanga tozosala yango baemission tomoni yango likambo kaka tika toloba tolala eleka kaka bele bongo bandeko na ngai soki totelemeli yango te ke toboya maponami ya Filisi Chilombo soki biso bana mboka totelemi te ke toboya oyo Filisi Chilombo ayokani na bato wana vandisa bagenosidere oyo basasi mboka na biso bandeko na ngai boyeba ata bokema ponami ya mosusu bakotriche kaka mpo ebimi polele mindele bayebi yango bino bana mboka bayebi bamindele bakotelaka lokola bino bana mboka boza kosepela bato ya Filisi Chilombo baza koleka mpe boyoki batemoignage ndenge eleki na moto na bango moko oyo bakobenga Augustin Kabuya soki Kabuya lobi ke politika nambe
Joseph Kabila, Atali, Atali, Abouaki, Abouaki Gauchi, Droiti, Habité, IDP, c'est Sali, 36 ans, ce qui tourne à 40 ans, ce qui combien? Biso, Toponiye. Pour, Sali, 37 ans, ce qui 47, 40 ans, na, id, Sali, parti na Bango. Toponi. Bato, est-ce que vous l'avez fait dans le campo wana, le campo ya vote et longo na monoko, na monoko, ko vote et longo na monoko, ko proclame abi ke yende alonga ki, ba vota ki na peuple, et longo na monoko, et komi sikoyo, ba pono ki ye. Ba pono ki ye modeste ba hati, a uti koloba. Oyo ba kobenga Auguste Kabuya auti koloba e mikutu na bato ya libanda te kaka bango moko bato ya kati na babimisi likambo oyo mante kuna kai na kanisa ezali pasi ezali motema pasi ya komono likambo oyo tondimi pe yango totikeli yango eko kontinue soki totiki yango bande konanga tobete la maboko lokola ba mususu tufi na panga oyo ba kole kaka koloba botika nano ye azali mwana mboka to suteni ye totia ye maboko eske bino bande kuna biso boko yako leka bongo bopesa ye ta ta nano botika nano ye akosala eloko yo bati ye kotia banome ye na kanisi boyibi mpuko ya liboso tango kaka basaki ngai na munoko na mtu ya liboso na kisanga bi te bolo bate ba resulta wana ya bibi president banome ye konome bande ko Bomi tona nanu. Bana mboka bino bolingi mboka na bino. Bana mboka oyo bolingi mboka tubo sambo lyo tozali nango. Tomi tona nanu. Tomi tungisa nanu. Mundele akosala eloko moko te. Komite nasional, mite nasional ba eropeye bakosala ka eloko moko te. Bango bazali lokola. Oyo nga mama moseka ni bana lobaka tango nyoso. Mise landa kase sika maye tcholaka. Bango bazali sika maye zako tchola bango bakeyu. Soki maye suki na bango pe basuki. Bango bazako tsala pona bango, pona biso te. Moyibi oyo bayibi. Konome kon obanome Felisi Chilombo. Oyo azali miso kaw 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 kaw. Azo yo kata somite kaw kaw. Bonyo kye na muno kone ya tamu kwa moko alubike, ngayi mapono ki ngayi prezida, ngayi nde na ganyaki prezida. Azol bakaka nini, opposition de e ganye. Opposition de e ganye. Bo yo kandenge ya lubaka. Me moto ya ganye, nde motaza koloba, matefa ila bike, na ganyaki. Ngai moto na ganyaki. Ngai nde bande kunanga baponoki ngai na ganyaki. Me Felisi Chilombo jamais na munoko babike ngai na ganyaki. Iya za koloba opposition ba ganyaki. Opposition ya wapi? Ya IDPS. Ifale ki asiri saka faze wana bike. Asiri saka bike nini opposition ya bango IDPS moto ba nomaki bango. Me azoli nga kosisa yango wanate. Bande kunanga to sala makasi. To sala makasi toko ki kondima. Ifo to bwaka. Ifo to boya. Po efe yeba ni mokili mobimba. Mindele bakotele melate ba ya kulobila biso liboso. Baza kotala nde biso peple. Bana Kongo. Bana Zaire. Baza kotala biso. Biso toza kotele mate poto deklare moyibi oyu ba yibi maponami ya moto ya ponoki ma pesi Felisi Chilombo Felisi Chilombo andimi nyoso abosani kobomo babomi bandeko na ye kobomo babomi ba mama na ye
koboma babomi bana na ye koboma babomi koboma oyo basasi mboka lobi te ngai nazali kuna te bokufa bokufa nga kuna te nga nalingi kombo na ngai yebana na koma presida me Félix Tshilombo ki presida na yo nzambe ayebi te bakoko na yo bayebi te satana nde moto ayebi bokonti na yo nzambe ayebi yango te moto ya kondima bokonti na yo azali mwana satana nzambe akopini ye nzambe akopesa ye tumbu toboyi te soki ezalaki okanye mpenza ya solo mpenza pourquoi pas tondima yo te mpo ozali mwana mboka me toza koboya mpo yo baponoki yo te yo okei nde soki osalaki ata lokwa moto asalaka kana yabike nayiba moninga na nga maponami nga nakonisa nakoma presida nasala nyonso nabengana baokipa oyo wana tolingaki abia ayibi mondeko na ye azaka mwana mboka me tolingaki tolandela oyo na ndenge mosusu me oyo likambo oyo grave Félix Tshilombo ake kondima koteka mboka boyebi soki tolobi Félix Tshilombo azala wana oyo eza kobima libanda biso tozomona makambo yango me oyo batuti pawa baza kosala na miniki oyo bandeko nanga baza kobongisa mpo bakata mboka na biso tala ntango president Honoré Ngbanda alobaki abi systeme oyo bango bayelaki mpona kokata mboka bakoki te 20 ans babaloli kazaka kazaka ya nini ya koya kolakisa bike biso tozali bakibaliste batibali tolinganaka te soki likambo wana ekoti esika mondele oyo ayaka kokata mboka akoya kozwa rejo esika yango wana yango lelo oyo bandeko na biso bakotisi na minoko ya bato ya UDPS bayebi bien ke biso na biso tobomanaka te tokatanaka bapeli te topapanaka te toswanaka tobundaka me na ti tokoma na baniveau ya kokotela village mosusu province mosusu village mosusu kosasa kopapa wisa kotikisa village mobimba epa na biso esalama te bandeko na ngai kome bamoni ke bana mboka bazali makasi batelemeli likambo na bike biso tozalaka na makambo ya tibale wana te biso tozalaka bomoko mukongo mungala muswahili moluba tobalana tozalaka moto moko ekolo moko mabele moko tata moko mama moko tokabwanaka ta mukolo moko te toswanaka me po ake tokoma tina nivo wana ezalaka te bomoni esika bakomi komona bi na esika oyo mpe ekozala na biso mpasi mpo tolonga mpo tomeka koatake lisusu bamboka oyo baze matata mpo bandeko na biso ndambo ya baluba bazali bato moko nayebi te nayebi te nayebi te esika mwana mitunaka nayebaka te bazali bato ya UDPS bazalaka bato basosoloko te botala bango bazali bato oyo basosoloko te bazali likambo soki eye bandimi na bango kaka ke bayeba ke likambo oyo bakokotisa biso na kati ya bokabwana eske ezali kaka mboka na biso nde ezaka na baparti toloba nano eske kaka na mboka na biso nde bazaka na baopoza Brazzaville bazali na bango to bapei nyonso na kotanga mboka nyonso Angola Brazzaville Cote d'Ivoire Gabon mboka nyonso bazaka na yango me toyoki te bosalite ya ndenge oyo epa na biso oyo ekomi kosala epa na biso ke baopoza ya oyo bayibi maponami ya moninga na bao bayibi te bokoma bio bango nde balingi babuma biso bango nde balingi bandeko na biso bandundu bayaka balingi bakoboma biso baluba te tolongwa makambo ya son wana tolongola makambo ya son wana boni ebanda kaka epa na bino soki tozalaki na bizaleli wana ifo bizaleli wana eza na ekolo na biso nyonso na kati ya congo na Zaire boni Jean Pierre Bembe esana maka te biso bato ya equate totelemela tobanda koboma bato
tobanda baswahili lokola ipolitika nambe alata kombo katange katangeze mutakatanga mama na manyema mutakivu pourquoi to sala yangote tango ya papa na biso esenya molu baba yibiye makonami pourquoi pe bato sa basala mongote bataide pe sona pe botele batene matango papa te sekenya zalaki ke babundisa bakatange babundisa ngamango baboma bango ali bazema tibali bangi baboma biso babu ndisa baswahili ba bata manyema kuna ye pana mama ya ye Felix ya politika nambo ya lobiki ya zali mama ne mama sifa isala mate pukwa ye ya kusana makaka ya Felix Chilombo pukwa tome tu manano pona nini ye kusana makaka na Felix Chilombo atukaba ndiko nangai to sala buke bi monene mboka lingi limwa biso mboka elingi ko limwa biso omoni sikone siko yo balubaki bakoti sala biso batibali po bazwa rezo ya kokata mboka na biso eza ko simba te po ba moni bana mboka ebele batelemi koleka meme bateko na biso ya balubo bango agi biso bato bateko na bango bato bantu baza ko mwa baluba me bande kona biso balingi mboka ba nu ba penza penza we balingi mboka baze penza bike biso bana mboka ba telemi tanga ba ko yoka za ko mi presenter bike ngana za moluba 100% tata mama makambwana biso ezala kate batali kote ya bandundu ya bandundu ngana zali muto ya bandundu na zali mombala to na za moyaka e pa na biso makambo wana esala mate wana zali biso to zanga batibale wana te bomoni sikoyo baza kotia balasi ya komono esika nini bango bakokoka po bakata mboka na biso alo to sala bokebi na likamboyo Felix Chilombo autaki koloba na Liza Beba na mokonzi soki onye bandeko na ngai na komine esika yango Ifoto sala bokebi moko monene. Felix Chilombo aza moto batie lokola chaku na bango yiwana. Porte parole na bango yaza kwa porte parole na bango lokola chaku. Bako bimisa kaye, kokomela kaye makambo, bima olo baliboso ya bana mboka bango babombani sima. Omoni tango ya yeko lobalikambo bayi kaka, mwana mboka prezida, 100% mwana mboka azwi kozwa motindo oyu. Njoka nde motindo wane uke pana ite. Pane kona nga botonda ibele bo landa isika mama mosika ningiko limbo labino. Na kumoneno baligiko sala biso, babaloli yango, ela kisaloko la biso bana mboka. Boye babato wana babomi biso mingi ba raplase bante kuna bango kombye na Kivu Bukavu Kindu Manyema na Kasai awa babomi bante kuna biso babengai na bato na bate kuna biso bake na Angola ba mfufu bake so ki na nini bakota ki Angola Brazzaville bante kuna biso yumbi oyo bakini bakoti na Brazzaville bante kuna nga na Kasai wana boyebi kombye ba Rwande oyo basa koti na mboka mtu na ba vanda wana ba baptisi bango ba kombo ndenge ba ba papa president Norengwa Ndalubaka ba pesa ka bango moto apesa ka kombo na moto oyo soko ngiko hiya ba pesio na kombo na mikanda nyoso ba ebisio kombo na yo boyo village na yo boyo collectivité na yo boyo obotama boyo yango yo banda ko yekola yango akoti nango na mboka na biso na nini na passeport na biso na mikanda na biso boyebi mokonzi aloba yango boyebi bande kona biso baze na Amerika papa banda pe aloba likambo ya tande kona biso ba kobenga nani na bosani journaliste ya biso monene oyo kai nani maizo bobosani na oyo nde kona biso Patrick nani oyo azaka na Allemagne basaki na papa banda nini basalaka na e livre moko
boyebi na bandeko na biso na biso bato nyonso toyebi makambo yo polo kagama za kosala nyonso fwa tondisa bandeko na ye ba rwande batonda na mboka na biso ba burundi ba ugande batonda na mboka na biso bobo sangi na zoli sabino nde sibona limbola bino na likambo yo ipolitife mauta yiko bango na na liza bebe pana mokonje ya oni wana bobo ani ke polo kagame akenda ko signe mikanda na Israel ba nani yo bazala kuna ba jifi bazali kuna yelo biki yelo kwa bango balingi bango te ya ndimia zwa bango ba ya na mboka na bango obosa mita ko papa ngbanda tele mela ki kambo wana limboli yango malamu malamu abite ya zana mabele muke ya yalobi ke bango bazako bundisa biso balobi bango bazena mabele muke ifo ba pesa bango bakati bango mabele muke bakati bango mo ndambo ya mabele po bango bazena mabele te baje sakabina ba nyama na bango basala bilanga na bango po bazena mabele muke basa kombi ebele bobo sani yango tango papa ngwanda alimbola kali kambona bite bato wana yake ko signe ba jife wana bake ko ya banwa wana ake ko signe bako ya kwa kabango Kongo. Tango baya kuboka bango na Zaire. Tango bako wabike basara nini. Basara pibike na bango bako tuna. Bolingi nini toka bolamboka. Batona nyoso bako luba nini. Ui tolembi kukufa. Tolingi baka tamboka ya mboka. Kwa sani soki bomoni lele kuma nye buyu. Umo kondi prezidao nure mbanda soki ya konubili kampo. Yebake. Asili kokotisa lokola ya sala kasad kotisi kokotisa likambo yo bozako sala sa kotisi yango bomoni likambo wana evana na ukimya toyoka kango susu te vanda kimya bande kunanga bobo sanike tango inani ipolo kagame na prezidao ya Tanzania ba yoka na kike ba swa na libanda na mukini mbaba mwona biba komi binemi njoka nde ba yoka ni na biki to tamba tani makere na zoyo ka ozo beta betere ko moko makere zo sala bobosa ni ke elope makambo wana oyu bango bayokana ki president ya Tanzania na ye polo kagami bayokani ke tobi mwa di banda na mukimbo baba mona biki nsona to komi bine mito kamata na penza bongo zongi seranga ba nteko na ngaba refuse o bakenda kuna ngana bwa kabango na Congo boyebi ba refuse na bazongi sabango ba bimisa bango na Tanzania Bobi tu nakate bazalaka wapi. Na koti sabango na mboka na biso. Na tena na Rwanda te. Bazali na Kigali te. Makoto na mboka na biso. Alo bango baza kolinga lokola koto kuna basili kotondisa. Basa moni nombe. Biso nde moko ba na mboka. Tozo yeba nombe te. Me okipa ayebi nombe ya bandiku na bato na bango bako koti sabango. Ba yebi yanko. Alo loko la ba moni. Po ba zui siko e. Ba zui penze siko. Ba kosala musala ba bambela. Eko makanga na moto ya Filisi Chilombo. Maso oyo banda Filisi Chilombo. Aprete selemaya. Oyo ba nome yeko nome. Na mabe. Na malamu. Eze na moto ya Filisi Chilombo. Ba koye ba isusu politika na mbete. Bako yeba isusu polo kagame te. Oke polo kagame azeka na misio na ye wana. Oke nani politika nambi azeka na misio wana. Bande kunangabo yo kasikali kambo ya moneno balingi basala na mboka na biso po. Batondi sali susu kisasa etonda. Ba provesi na biso etonda. Oli kambo yo idani Filisi Chilombo ake koloba. Na Liza Beba epana mukonzi ya oni ke ngai mboka nange komi malamu probleme zali nango lisusu te pasi esili souffrance esili na lingi ba refugie politike bazonga na mboka batekona ngabo sosolo te ngana ngina fungula bino kamwa muke Soki balobi bitumba oyo soki penda yo mipesi mingi na bitumbo yo mipesi bakoko na yo batata na yo bakuteko na yo bakoko yo bakufa na likambo mboka bakopesa yo kaka mayele uvali botondoli po yo kozwa pe resultat ya likambo bande koto zangi na isika
Boyebi combien ba Rwandais, ba Burundais, ba Ougandais, ba Tanzanien, ba Kenya, ba Ngonyoso, totalement no mingi kaka ba Rwandais na ba Ougandais na ba Burundais. Oyo ba sopani na mboka ya Europe mobimba, surtout na Amerika. Ba koto na kombo nini? Boyebi bazina ba passeport na biso ya ba Congolais. Boyebi bazwaka ba bourse na biso ya ba Congolais. Boyebi ba mibi misa na ba mboko ba ya surtout na Amerika ke bazali ba Congolais. Njoka nde bazali ba Rwandais. Ba ngomingi kuna ba mibisa ka baze ba tu ya Kivu, ba tu ya Bukavu, ba tu ya Kindu, ba tu ya Beni. Mingi ba mipesa kuna na kanisi pe wa mbulo ye bimaki na Kasai. Ba koti si pe ba Rwandais mosusu ye bele. Ba koti na ba Amerika, ba koti na ba peyo tozali, ke bazali, ba Congolais, ya Kasai, ba Kimi Bitumba, ba pesi bango ba passeport, ba pesi bango makambo nyonso, ba koti na ba mboka oyo. Bandeko, toso solo. Soki Felisi Chilombo ayebi te, soki akolandangai, soki pe batonaye, loko bazi na bango mafu mafu, bako mwana wokola, baza mwana likambo ango lokola li seki. Me mkolo bako mwana ango na miso kiti bonde bako yako setuka. Deja se total mbo keke. Na bango pe, ba poste bango bako lila bako zwaka yango te. Bande kuna ngai, bo zongi ya bande kuna biso balobi ba zonga na Kongo. Ifisi chilo mbo alobi te. Aza zoba. Zoba pe azalaka na mayele. Ayebi. Ikamboe wane zali ba pesi ye na ba Rwande. Po, ayebi na moto na ye ke, na moto na ye, ayebi ke, banda zui pouvoir, azo sale loko moko te. Ayebi na moto na ye ke, ba chomel ba zena mboka na biso, bana na biso ba ba oye ba sisa ba klasi, ba hako mile laka ba vana kana banda ko ba mama na bango na ba tata na bango. Ba mosusu kutu ba bala te. Po aze na mboka kubana mwasi te, fiancé azali ke pa bapara na ye, bakuta na kabe ukuta na bako bota na kubau bota kabe kandinku wana. Felisi chilo mbo ayebi angono na mboka na biso ba chomere bazali ebele, misale ezali te. Felisi chilo mbo ayebi na mboka na biso, ba owe basala ka basali ta mtusu, 4 2 a, 3 a, bafuta ka bango bambongo na bango te. Felisi chilo mbo ayebi, Felisi chilo mbo ayebi bieke, ba militaire oya zena bango bazali ba militaire ba pinga ya bana mboka te bazali ba militaire ya ba okipa ba Rwande ba tuchi Felisi Chilombo ayebi ipolitika nambe azali na ba mesenya na ye ya privé oye moko afuta ka bango oye bazena mboka na biso oyo ba bimaka koboma butu na moyi Felisi Chilombo ayebi bien. Ayebi ke ye na moto na ye, na motema na ye, na moto na ye, meme mwasi na ye ayebi ke ba nomaki ekonome mpo afasiye ba Rwande ba ipolitika nambe ba tikala na mboka wana. Ayebi yango malamu. Felisi Chilombo ayebi yango pie. Alo, eko kamu isangai ke ya ya koloba kebo zonga na mboka. Felisi Chilombo, l'hôpital ya pamba oyu. Ya malonga mama ye moya biso, ebeba. Bakise zarakate, baminganga bazarakate, bafuta kabangote. Felisi Chilombo ayebi baklasi ya bana bazako tanga na mabele. Bazako tanga na mabele. Bamosusu tina lelo batanga kate. Bamosusu bakomande bafuta ka molakisi ya motema malamu bamemelaka ye basakombi ba ya loso, ya nguba, ya sukali, makala ndenge toyokata. Oye motbatoyo balingi mboka na bango po atangisa ka bana bebazo pese ba biloko wana. Felisi Chilombo ayebi. Felisi Chilombo ayebi ba kompani na biso ya mboka na biso esinele ekufa na yango mayi ezalaka te kura ezalaka te ayebi
Félicie, tu n'as pas autant de kati mboka moni, mboko ya botami, a moni denke zali, banzela nyonso maboulou, ba zone nyonso, ekoma, maboulou, maboulou, biziba na maziba, mboula soke beti e poli. Fini Chirombo, amoni te cimetière et bimi si ba cercle libanda e bokani bato ba bimi bibembe bimi ba libanda bato ba komi kutu kozwa maladi na ko bana no ya Kinshasa bongo na ba province. Fini Chirombo yebi nyoso wana za kosala parce que yeba no makiye mpo asa ela ba okipa mosala wana. Bongo bato ba kozonga. Ba mosusu ba longwa na mpoka na village. Mosusu atana Kinshasa, mama kufa, tata kufa. Azana nda kote, azana esika kokomela te. Ba famille ba koma na Kinshasa ba koma ndenge. Ba zakasusu na mawate. Mosusu aya na poto, atindi la kata ba cousin na ye. Ata mama leki na ye, ata tata leki na, ata ba noko na ye, ata ba tata mwasi na ye. Atindi la kabangwa ta enkate. Ba mosusu ata ba ndeko na ye propre atindi la kabango ata e bazali ebele atindi la kabango ta enkate asokipaka na bango ta kipaka ta bango te ata azobenga bana mpo batanga asalaka eloko moko te parce que ba pastel ba bebisa ba ndeko na biso mosusu na poto awa ba pesa ba kindoki mama na ye azali ndoki tata na ye tozena ba mosusu ebele mama ya bota ye tato ya bota ye asundola bango ke bayebisa ye na binzambe nzambe na bango abike bazali ba ndoki soko tindi mbongo na okuna ba oluka babo mayo atanga kata kombo na bango te abenga kata bango te bongo bato ndenge wana soki balobi ke tombe na ye ke bati ye na vyo bazongisa ye akokenda kovanda wapi Félicie Tshilombo yo lingi kobomisa bana mboka lisusu ba mosusu baza na Kinshasa naze kaka na chambre na ye moko kaka akangami na bana na ye soki kombie ndeko na bango pabo na pote pabo ye motazolia bango mwa chambre wana abibozo ata mwa chambre pouvi bola kalibanda te mwa chambre wana bola laka na mwa quelque chose atindi la kabango na $20 mwa $50 po baliaka bongo ye na pote pabo azana mwasi azana bana bako kenda kovanda esika nini na kokoma bako zwa musala mukolo nini ba mingi bazala ba mesala bango kosala mwasi na mobali ba mwana na wakaka na butu kaka tongo oyakei bakoma ndengo wana bongo yo Félicie Tshilombo nyoso yozo sala wana bande konanga nyoso nezo sala zepo na biso te ba oyo bakoma na ba passeport balata nationalité na biso meme ba oyo bakobengi alobike ba refugié politique ba refugié politique mingi ba mosusu na bazali ba Rwanda oyo balata bakombo ya bande kona biso ya Kivu balata bakombo ya bande kona biso ya Baluba ayeko miko sazali kongole bonaboyo bonaboya pesi nyoso batondi ebele bongo soki balobike bato wana bazongisa bango bazali ba kongole te oyebi te bombe monene oyo baza kolinga ke bakata mboka na biso to balinga bazwa mboka na biso nyonso ata Kinshasa tozoloba nano bazwi te no bande konanga mboka na biso baokipe yango partout province nyonso meme Kinshasa bomona ndenge ezali ezali na maboko ya bana mboka te Kinshasa ezali na maboko ya bana mboka te Kinshasa ezali na maboko ya baokipa bandeko nanga foto sala attention okomona mingi wana bakoluka nini bami bimisa bango moko basala makambo makasi po bazolisa bango po bakina kuva na mboka kuna ba pesa bango misala bazwa ba misala esika nyonso bakoma esika nyonso mpo balu babike bazali ba kongole parce que bazali na poto baza koyekola lingala baza koyekola français taza na amerika zokenda cour d'histoire ya français baza koyekola français po motaza kofutira bango makambo nyonso wana ipolitika kanambe na Paul Kagame bandeko na ngai likama monene bato bakosala nyonso po balonga mission na bango bayake Félicie Tshilombo
yo lobi mboka ebongi yo lobi kimi ekoti na mboka yo lobi bakoboma bato te mais est-ce que mboka oyo bakonza yango ba okipa yango yo ye kokoma mokonji osali ata lisasema te tokanisaki ata ntango oyo moto ya lingi mboka na ye mpona kolakisa olingaki ya bibele okwa nakomi président soki penza ezalaki ya solo président wana yo okomi bana mboka nde baponoki yo olingaki nano obongisa mboka obelela to okata kobelela na bike na sanza tele nalingi tosala lisasema ya mboka toyeba bana mboka na bapaya toyeba baoyo bayaki akotoki awa ndenge nini azwaki nationalité ndenge nini eloko moko te Félix Tshilombo mboka na biso ekoti mbilinga mbilinga baokipa bakoti ti na baprovinse ti na bavillage chinois azali na passeport congolais indien azali na passeport congolais banigeria baghanaye barwandais bango nyonso bakomi na bapasseport ya bacongolais mondele akomi député bongo oyo olobi ke oleki olobi ke mboka ebongi crème calme ekoti mboka ekomi malamu bozonga no wana osali erreur mpo na bacongolais congolais alingi mboka na ye omonoko ndenge babundaka omonoko ndenge basalaka bamanifestation omonoko ndenge bakomisa Hippolyte Kanambi soki na mwa ya lelo Hippolyte Kanambi anome yo betela badiaspora maboko betela bango maboko betela baresista maboko paske bitumbo oyo tobundi na kati ya diaspora Hippolyte Kanambi azaki solo na mwaye ya kotikala lisusu te yango batali babeti bulu lokwa bayeba biso babolole bazoba balinga baposa bike lukaka zwa yotia ye lokola alelini kutu premier ministre alelaki kutu premier ministre oyo toko yoka ta lisusu kombo ya tata na ye na monoko te oyo aza kolobela ata yango te lokola alingaki premier ministre topimeli ye topesa sikoyo président oye kondima yango Félix Tshilombo oyo oza kosala olalaka mpe pongi oke na mbeto olali mpu osetukika mbala moko lokwa moto nyonso asetukaka nakanisi nayebi te me soki yo olalaka pongi ya ndenge wana nakobenga onyama naomenga oze moto te na oyo ozosala na mboka na biso leka bino bato ya IDPS ogise kabuya yo okomi lokola chaku omikomi komimonisa moto nyonso komama ye moto nyonso kofinga ye moto nyonso okomi komona kofinga koloba leka orepondre biso orepondre nani nani oyo bakobenga nani Modeste Bahati Modeste Bahati meka korepondre ko, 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 etondima bino abike ya solo tomoni boza kokosola te parce que boyebi malamu ke mokonji na bino banomaki ekonome euti mpe na minoko na bino ya IDPS na kabungi wa kabungi autaki koloba yango me lokola bino bozali bachaku boyeba koloba bomoni ekotiswi me soki ezalaki na ngambo ya bamosusu nda bato baza komela mai te nda bato baza komela te nda boso silisi poso me tala oya bino bokundi yango lokola eloko moko esalami te bato ya FCC bakobomba te banda kala baza koloba ba Andrea Tundu balekaki balobaki tozali nsima na Félix Tshilombo balambele mende balobaki
Lana bosani nani ayebi te lobi ke bino bosangani bokomi moto moko na bokoti na lingomba ya FCC bosangani. Nani bosani yango? Boko tuta tolo. Tala bako kubasa ko seka bino eh. Na mindele bako seka bino eh. Bino bolobi boze na mayele. 37 ans au bino bosali. Bo fromaka ba ton abino tabike na moya leloyo tolalaka un jour na parti na biso moko akobimaka président. Bozali na batote oyo bo baki ke soki leloyo akomi président o tokodwaye bati aye bo bati abo. Bozalaki na bozena bango te. Boke ko sala kaka na bato oyo ba nomaki Félix Tshilombo. Bango kaka, talandeke bango ba chingami. Che kitunda bi nga na kolongwa na poste na ngai te. Nga na utika kaka na poste na nga, ponga nde na ibi mosala wana. Nga na utika la kaka wana. Kale galo biki nga na kolongwa na poste na ngai te, nga na kotika na poste na nga kaka. Bante konaka, botsofolo, botala, esika. Atabino kumoko, atabino moko bolobike, bino boye bakaka koloba, bino nde bato ya koloba, boleki bato na mayele koloba. Me bosamboyi. Hein? Bosamboyi. Mo kontina bino a samboyi. Talaki mbambala ya moto koya za kotambola na yango, président. Talaki mbambala ya vyo bapesiye. Bole kipi misu bakase kaw kaw kaw. Oh, ezalite, president misu, ba vyo nyoso ya president, ezala kate kaka, ezala nako, ooo, tomono oko. Tango tomono oko, kibazako kina na somen na bango, oye ba kena kaso kina oni, bango nyoso, ya ba mindele, ya ba afrike, okomona soki tozota na ba aeroport, soki ekiti tobwaka kaka misu loka liso totera ka, avyo poto yeba, tomoni kune, ese komani, Ghana, na drapo ya Ghana. Ah, wana president ya Ghana. Obo ki miso kuna, avye kiti, wana avye ya arabe, drapo na bango kuna, komami pe. Avye nino ya presidasyen izalaka, sa na sinye ya peinaye. Motange la miso. Soki ya kedakyo ya ye prive ya peye, prive na ye moko lukwa yi politika namba sara, kasoka ningea kinesika mususu na prive ya ye. Akina kanavyo na ye wana ya prive, komaki ekomye loko mwakote, akeina ye. Me yo zo kina ko prezate peyi na yo. O zo kina prezate peyi na yo. Ba ninka nyo so ba zo kina ba vyo na bango, ba vyo nyo so eza ko prezate avyo ya ba Nigeria, avyo ya Cote d'Ivoire, avyo ya ba Gabonais, avyo ya ba nani, oye, avyo ya Brazzaville, avyo ya ba Angolais, toza ko mwono. Me oye ya bino, ba tomosu so ki ba yebi yepete, ba bi o wana kitinane, so ki ba tangi kompote. Bolo ngwana nuna soni wana. Mi bambalo bako pesaka mokonti na bina zako tambula. Ipolitika nambe longot mokonti. Ta zali kaka prezidenta. Ta landege ya zako tambula na kortaji na ya zako tambula na bamituka wana. Ba oto blende wana. Ba jipe wana. Me ba pesi ye. Motuko ye memaka ba ministre soki ba ye kuna ba diplomate ba ye ba pesie o motuka ya presidansia yango wana ya president yango wana voiture soni oyo kike ote bato wana ba soda o banani bana mura wana bazaliba bana mura bazala kaya misote bana mura bazali ba soda privé ya ipolitika nambi. Na mwana mura soki akulubana muna kwa kikongo chiluba tonini. Bale bakaka kinya Rwanda. Rubere wana tondisa bango na kati andako na ye kuna. Soki pe bango na ye kuma katango akubima balati si yango bilamba ya bana mura bike bana mura. Po bale baka ankrete. Fisi chino mboyo zina basodate? Niso zakana basodate? Ba generalo ibazani na mboka wana soki sengisa ba generalo. Yo lobi ke mboka ebongi. Baka nyoso etondi na ba Rwande. Baka nyoso batu baza kokonza ezali ba generalo ya ba Rwande.
tango ezalaka ya tango ya mobutu. Komboka genero akokomja akozala mokonzi ya kate bato bazalaka bakonzi ya ka ezalaki bakolonel. Soso komi genero akozala lisusu mokonzi ya kokonzi ya kate. Nga na ko ba mamu se mba na ibi ponga na fana na baka. Meta ya bisika nyoso baka na biso nyoso batiaka ba genero, ba genero, ba genero, ni kolonel, ba genero na ba genero. Ba Mustafi wana soki ba Mustafi wana soki ba Mustafi wana. Rwande soki Burundi. Malata ba kombo na biso. Même nyo soto komona bango bilongi botala bango kuku kuku kuku. Bato kona botala kanango. Kuku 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 biso za kaku kuku te. Biso za la kaku kuku te to za kapena moyindo ya modele na bango wana te. To zali na moyindo ya biso. Bahoye balati bakombo ya bandeko na biso ya ba, ya baluba. Soki tolandi mozito na bango. Mina kwa na boku benga ye. Mina kwa zali Rwande. Atanga famili bango yoso na famili na bango deko na ya mobali soka zo landa biso. Batanga na bandundu. Ba yebi bango lopango na bango ndenge ba yebaka lopango ba ya ya banani yo bako benga nani Vital Kamelela na yebi biso na mboka na biso na tango ya Zaire kombo zaraka soki esika na lopango bangala lopango ba ya ba ya ba ya ba ya ba jambo lopango ya ba Rwanda ya ba Rwanda zaraka mapango ndenge ba sako benga na bango lopango ba Congo lopango ba Swahili minako azali Rwanda 100% bakoli na bandundu batanga na bandundu ndenge bayebisi biso ke ye abotami te abaya na ye asabotami azali Rwande metala bakombo balati ndenge bazena na bandundu katrenga na kangama na likambo na banda kala na soba mpunzi ya minako za kufunda nga chaque fois soki na taliye me te na eko yoka sikonde bayebisi nga bien hein. Baza azali Rwande 100% mama na tata. Mais balata ba kombo na biso, balata mboka na bikolo na biso. Tala esika tozali parce que ta nga mama mosika limba na lobaka. Soki ba okipa ba kangami na moto, banda bazwa pouvoir, bazala kaka na moto wana, balongola kayete bazali kaka na ye. Bot akoki kozala mwana mboka mais tamu soa koza la mwana mpoka te. Balambele mende poto yebi bango. Baiswae na bango ndengi tubandako yoka yango. Wana tembete mwana mpoka sapu. Sato yebi bango. Meba toko babinako toyeko yeba bango na seka. Meme babushaba wana enju boko setuka. Enju boko setuka bike bushaba zari na tape koko. Azana ye moluba te. Bayako ye balati bakombo na biso. E poto yeba bande kunangai. Mpoka na biso. E koti na bokoso. Mboka na biso e komi e dinta. Tala eloko na nikaki koye misabino. Na likamboyo. O anetali analize na ngayi. Po na sosoli yango. Po nyoso ngaso na sali likambu na landa kanano. Makambu mokonzi prezida ono rembanda lubanga. Soko alobita unaya na vangi na sosoli. E betinga mbala moko kami. Na sosolo kia ngara bi. Likama monene. Ipoli Felisi Chilombo afungoli siko njira ya bana ya baokipa baoyo balata nationalité na biso na poto bakoma na ba passeport na biso batangi basaibi minoko na biso bakochinga mawana bakoto na mboka balu babiki bazaliba na mboka voilà talesika biso tokomi bana mboka. Moni bande komo susu ba mitungisi mingi na komilela. Tolingi tozonga. Ipolitik Felisi Chilombo. Alobi. Biso tozonga. Mboke bongi. Biso toko suka wapi. Bande konanga. Ifoto zarakanano. Motema piyo. Bozali mingi bozali na bavuka na bino. Bozali mingi bavuka na bino ba yebi makambo na bino. Oze na avoka, kende pa na avoka.
benga avoka na yo tia rendez-vous kenda koyebisa ye polele zesu makamba ya kobomba te kina kozonga na mboka na ngati ndenge nini tala na bandu kuna ndenge baza kuboma tala na kisasa ndenge baza kuboma tala na oza yi ndenge baza kuboma bato babo mabiso bazali kaka wana bino pe boko mona bango bazali kaka wana moto eto kima kipe ye ye azali kaka wana koma biso tokozonga na mboka na biso hata usoloni na avoka na ndenge biso tozalaka bamsusu usoloni na avoka na eske obeti de mwa histoire moko yebisi eske likambo ngana esalami na mboka na nga soki esalami na mboka na yo kosepela toboi kozonga na mboka na biso te me mboka na biso nano ekangwa mite moto batie mokonti kotia azali bato wana babombani sima na ye bakei te wana boti na biso bakoboma biso mpo bato wana bazali kaka wana baoyo balingi biso te biso tokima bango bazali kaka wana eseloko probleme yango boluka bavoka boluka bavoka na bino epi nayebi te soki penza mboka yango penza bandimi mpe abiki bazongisa bandeko na biso alors tokoloba biso baminde mpe balingi biso te mpo bango bayebi bango bayebi malamu ke politika na bakei te bango bayebi malamu okupasio ezeka na mboka na biso bango bayebi malamu ko danje ezali na mboka na biso bango bayebi malamu ke bato ya diaspora babundisaka bango bazali na likama soki bazongi bakoki koboma bango bakoki kosala bango mabe bayebi vraiment ezali pasi mingi bandeko na ngai totelema bandeko na ngai biso tolingi mboka totelema tokoki kotika te ipolitike nani Felix Tshilombo akontinue na malokuta na lokuta aza koyelaka biso nango ntango nyonso parce que jamais azali na bosembo na monoko na ye nyonso kaka ya lokuta ya kozala bien na bamboti na ye na baneve na ye na baniesi na ye na baoncle na ye na batata mwasi na ye na bizingazinga na ye me bamosusu bazali na pasi biso tokosala teka mpona Felix Tshilombo lokola batiki totika ta molai totikela ipolitika na mbe ye wana komi miliardaire na bandeko na ye nyonso na bana na ye botala lokola mwana mwasi oyo bakobenga Olive Lembe soki olanti ye ndenge akoma na ye bisika nyonso mosana ye kobenga kaka bandeko na biso baoyo basalaka bateatre bisika nyonso akoma ata kotanga mobutu alingaka bamama me na modele oyo te bavoyage ya kovoyage na bango lelo soki asali mwa fete ya kobendisa bango nyonso paseki apesaka bango merci na misala oyo bango basala bandeko na biso mingi oyo ya teatre bakokufa kaka bandeko na bango moko nde batilaka bango bapoizo mitala mitema mabe otokomi na yango me botala mama wana ntango aza koloba okomona lokola moto azali na mawa te okomona aza kolakisa kwa azali kaka oyo okobengaka ye premier dame alongo na ye te ata alobaki na nani na oyo saisai wana aloba na saisabi te kobenganga te bengangaka Olive me na moto ayebi ke bazali kaka mobali naye azali kaka na pouvoir botala ndenge lolenge bango alakisi ndenge bakendaki na zo kuna ndenge aza kolekisa esika babwakaka bandeko na biso banyama wana baliaka bango babomi babwaki ekuna ngando aleye baza koliaka bango na banyama wana bakoliaka bango botala ndenge bazali botala modele bango eske bango baze pena na makanisi ya kolongwa na mboka wana te pourkui baza na makanisi ya kolongwa mboka wana te parceke bamoni biso bana mboka nde tovandisi bango lelo oyo moni te ipolitika nambe Felix Tshilombo avandisi bango pepele bazalaki kolala te ipolitika nambe azalaki kolala te bango nyonso bazalaki kolala te me bakomi kozwa pungi bakomi pepele na esengo ti bakozwa mpe na courage ke ndeko nalobike abimi akoma gouverneur soki na kote ya kamina soki wapi oyo bakobenga nzuwe oyo ayebi ata koloba
français te. O ya yebi ya te loko moko te bakaka alongbaraka swahili ya bango kuna ya Tanzania kuna. O ta msusu pe angre ya pamba yebi kokoma yango te. E kaka ya munoko kintubiri kwa koba munoko lokola ye. I politika nambe alubaka. Bante kona ankai. Pourquoi biso to lingi mboka na biso te? Ba bato mupie. Ba domine biso boy. Lelo yoto koloba. Tomoni. Mate Fayulu asali mitingi nena kati ya kisasa. Tomoni ndenge. Bandeko. Batondi. Seke soki bato wana ba pronoko. Filisi chilobo. Bako kwa kiko ya. Bongote. Bangaba ya tamwa muke. Elingi koloba bato nyoso wana bayaki. Na mitingi ya nani ya Mate Fayulu na Setereze wana batoyo baponoki Mate Fayulu. Melelo tomoni ye lobi ake na Butembo. Tokanisa ki bande kuna biso na pe bakolemba. Ndenge ba kata ki bango abiki bakokela na ba vote te basalaki maponamite bakobiba na bango te bavanda metana ndenge babimi kobima elingi kolakisa Felix Tshilombo azwaki eloko te meme 15% wana bafebi ekotia petete. Peut-être que ça a été 2% ou bien 3%. Même si on a eu un chadari, tato a eu 17% ou non. Tato a eu 1% ou bien 0. Parce que bango te bako bongisa. Alors, na yoki de konanga Mate Fayulu alobi na bande konabi sabi ke maponami ya ba depite soki ya ba provincial ekozala na mars. Il faut bon voter la mouka bon voter belé. Est-ce que ceux qui attendent à voter belé, oui, bah qu'on vote yo Mate Fayulu. Mate Fayulu n'a pas koye bate. De konanga ye, so pe sanga pasi na motema. Ceux qui bah qu'on dengo lobi, oloba te, bah qu'on vote yo. Parce que bah la kisi mokini mobimba, pour yo balbake, lo koyo lingi. Ata opeki si ye denge nini. Koko kamoto na te po alingye loko wana. Ndenge bandeko nyoso wana balingaki ba votaki yo balingi yo. Bakolembaka ko vote yo te. Eske soki bako vote ba maponami wana. Ndenge lobike bo vote bino nyoso bo vote la muka. Ndenge bo bimye bele bo bandini pe. Est-ce que na tango ya ko proclamer la muka ke ye moto azwi majorité ya ba député ya Beni ya Butembo ya Numbi pumboko yo bango ba votaki yango na tende bako bo vote makaba ba député ndiko nanga Mate Fayulu kaka bato ba yibi yo mapona mina yo kaka bango nde bazali nanga kaka mutazali I politika nambi azali est-ce que bakopesa yo yango papa nangai kulutu nangai leki nanga tonde babenga kamenga na benga ndeko biso kata kamukuse ke ndeko nangai ya mubali sosolo ndeko nanga to silisana na bato wana. Yomo komono liboso na yon denge bandeko nao bako bima. Tala ndenge bako ya, eske koya na bayaka. Eske zomi tuna, bako ya po na nini. Bako ya po bayako zwa likambo ya malamu oye kosale elongo la bango na pasi. Elongo la bango na okipasyo ezali na mboka na biso. Vreme ezali pasi. Bato wana bako zongi selaka yon maponamite. Po ba zongi selaka yon maponindengi mamamo sekalimba ya lobaka. Ndeko nanga Mate Fayulu ndongo zo landata ba ndeko noba landaka. Meme Jean-Pierre Bemba. Soki mozita zako landa.
ce qui papa na biso de kona biso nani nani Freddy Matungulu aza kolanda même bango nyonso ba kolanda biso bon fanda bo sosolo jamais ba kopesa kama pona mioyo te et loko po bazo biso ma pona mina yo esengeli to bunda to sala soulèvement populaire pesa bango nzela to sala soulèvement populaire. Soki ba bwa ki bango libanda bakei mate fayulu bakoti ayo mwana mboka mindela na bakotosa yo ke oyo bango basali po bati ayo okokoma sumbo ungu na bango me soki bande kona onde balong basali balongoli to sali soulèvement populaire to bwa ki batowana bazyo batio na ibonga mindela na bakoya kufuka mana makolo na yo bako banda pesa yo susu motindo teke tolingi ifo salabo yonde mutu babite na dikito salabo parce que bana mboka nde batio bon moni fisi ipo fisi chilombo ndenge banomeye ndenge bazako konzaye ndenge bazako pesa ye motindo parce que pepe bana mboka bapono kiete bana mboka bapesa ke bokonti wana te bokonti wana bapesi ye na ba okipa bokonti wana bapesi ye na ba mikini national bokonti wana bapesi ye na ba europe bon moni ndenge bazako angakisa ye kotambusa kaye parce que bana mboka nde bapono kete. Soki bana mboka bapono koye, akoki kundima buzo bo ya kumina te. Me azon di mpone nipo bato wana nde bapesa ki. Yopo kolinga teke bato wana nde baluka bapesa yo. Ika na sala bo bomo na mokini mobimba bazon se bako zongi selaka yote nde konangai. To tele mapoto bunda bitumba yo to bengana bato wana. Bato kono bazena kanta. To sili sana bango. Na kanisi bo yoka ki didi dandese alobaki yango mko alobaki tan kubazoba makama pona miawa alobaka nini soki bino bana mboka moko bo telemite bo bo sala nyoso biso tozali kuna te eliki ko lobani na bike oya ko ganya biso to kokira ye maboko lelo e bakomi kimia bozoka susu bakoluba bakomi na Felice Tshilombo po bango ba yebi bien Felice Tshilombo banome ekonomi yango ebiso toza kuluba yango tango nyoso bandeko na ngai totelema banduki yango akivu Bukavu Kindu Manyema banduki yango Butembo mutu ashinudanganye waone mateso nye tukwaingia namuna biko anua tina leo biko aua tena tu hata hivi ye Felice Tshilombo banafata bu anakuwa bana munome ye kumunome mebiko anua tu nye banyebu kwaona kule kitu nyetu kuna lomba mumulombe kumatefa yu, anufungulie nchi, anupatie nchi, tufe soulèvement populaire. Tutoke kubalabala, tutoke inje, tubafukuze bale batu bale. Kitu nyetu taweza ya uini. Kama tukufanya soulèvement populaire, meme asema ke matefa yu, bufanya bavote ya badepite ile, mjo tuweze madepite ile, abata mupatia. Meme baka mupatia, asema boye nchi anaweza ya u. Tutakuwa tuwe esklave, ya takuwa tuwe esklave ya bazungu. Muzuli ye njue tusi tufanye, tufanye soulèvement populaire, tutupe bali batu inje. Tukamutia mkubwa, mtu hata kuwa tena esklave kwa mungini yetu. Nye bunayua kule kwetu kule na muna bananuyalia. Bunayua moya na moya hui kumu kabila hivi, hui kwa kabila hivi. Inye na naomba nye muhuvi, nye tushimame, tufanye yote mambo tufukuza ni batu bali. Ipolitika nambi kwa tu prezida. Polo Kagame iko iko akomande tu mungini yetu, iko adirije tu mungini yetu. Felice Tshilombo aiko president, bana munome tu mamba bafanyie kazi. Woone wo mtu munye bana kuuya bantu kyako, bana kuchinjia bantu kyako, bana uua. Situku mungini yako ya Kasai. Kule mama yako na baba yako bana banazalikana, wo nazalikana kule bateta yako. Batu nye bali kuuya bantu kyako. Banye bana chinja mungini yako, mungini na bana bana uua mungini. Bana choma mungini. Uona etikia bale bata sema uo tumike na bao. Muna yua uyu ba mwitaka nani Modeste Bahati. Anatosha mambu yote pia. Anasema Felice Tshilombo baliongea balisikizana batumike fazi moya. Bagawane ba poste. Biko na bao mchia moya, biko fazi moya. Modeste Bahati anasema mishi kutoka ku FCC niko tu mtu wa FCC niko tu na bao na Felice Tshilombo mtu kubatu mtu na changana muone
mutu mwenye anasema iko president anafasi mafukuze batu bale esa ta bafukuza bale batu bale iko matesto tushimame batota Kisangani tushimame batota ya Kivu Bukavu Kindu Manyema Beni Butembo tushimame batota ya Shaba tushimame batota ya Kolwezi tushimame na vite nyi tuko naye ezali pasi bandi kuna ngai na kanisi lelo ezali mkolo na poso mikolo zomi na motoba sanza ya mibale mobu mwa koto mibale na zomi na libwa likambo nga na yemi simino ezali likambo moko matata mbilinga mbilinga to fungola miso atake ya lobike to zonga toko zonga to san toko toko sangisa na ba kuando balata ba passeport na biso na ba nationalité na biso zonga Felix Chirombo yo yebi bien passeport na biso ze susu ya biso moko te o sene na ta makambo wana te o bongisa na makambo wana te ndenge mu president ya zwa kamboka po abate na mboka na ye abate la peuple na ye abate la kita na ye eloko moko te o voye la kabiso kwa makambo ezanga tina o ya kotia bato distraction bando kwa mbibo konji yango tumwani li kampenjo ya motuya oyo kutu kubomona batu msusu ba ima ima baba bi ah tatota msusu tota la nana kwa kiku sala me yo zoe na dene batu na makambo ya kanda kupesa susu kanda ma pasepolo ba tondi na yango bikolo na bikolo tondi na na bango ati na kaka pese mbongo ne ba pese pasepolo akomi kongole esu kwa so kontrole yango Fisi Chirombo, oso sali retasima na mboka na oye ba nombre ya bandeko na ba zaiwa ba zali kombie, oye ba zali na mboka wana, ba oye ba zali ba okipa, ba oye ba payabaye ba zali kombie. Zali pasi. Na batoyo bako benga bango, ba ugise kabuya kaka munoko lokola chaku, akomi lokumwana lokola yende akomi elobe, akomi kumwana lokola yende motayebi politike, akomi kumwana lokola yende motayebi koloba. Mbuze ba bolole tozo mwenye ba zoba. Tala ba botoli bino, ba nome bino, ba botoli bino pe makambo nyoso. Ba kominde ko dirije bino. So ke zaraki na ba musu, ba to mususu. Me ba tonda ba zako milama ite. Ogise kabuya. Mama mose kalimba yande mutazo lubana yo. Ponga na lubaka. E longi ya mote zali mbeni te kukata nga mama mose kalimba ya. Pona mpoka na kaya. Na monyo pinga minga na kotele manako luba. Poma bele wane zali ya ngana mbaka tamu nyoso. Na tuta katolo, na senga kana nzambe, mesinde wobota, bakoko nangai, tatana mama nangai, esengo ngana zangu na mboka nangai wana. Na kubanga yote poto tika bino, pobo domine batu, poma bele wane zali na biso nyoso, bongo biso tika bino mabebo zako sala. Bokomi kaka koloba. Bosala nde aksyo tomo na mosala. Bokonji obino bolukaki. Tolingi toko kisa sanza mobimba. Tolingi toko kisa en mwa. Eloko moko litomba moko tozo mono te. Bosala nde misala toza kotala. Bokonzala kaka biloba loba. Okomi koloba he. Biswa ta tokomi bokonji. Tozi bokonji. Toko tika kako bimana balabala te. Toko zara katuji ko bima. Boko bimi na jibanda na balabali susu loko ni. Boko nchio bino bolukati bo tuti tolo. Transeta. Boyo kaka soni te. Tala. Boyo kaka soni. Kombo wana bo benga kana ba transeta wana. Soni. Eloko moko bo sali te. Demokrasi ezali na yango te. Bino moko boza kobuka yango. Motika kotanga kabata bambula wana ezali soni. Bato soki baza kolanda bino ezali soni. Po eloko moko esalamite bobote atambu mate. Hey, politika nambe kutu motatu tatolo. Abi 18 oyu. PPRD. Oui. Ye kutatu tatolo. Po asayeli PPRD na ye. Aboni biso, asasi biso, ndenge ayaki abike, ngai nako sasa, ngai nako bebisa mboka wana, ngai nako detui mboka wana, ngai nako kabola bango. Oui, malamu kutu bango batu tatolo, batia PPRD, mebino te, bolo ngolarano soni wana na ndenge olubaka. Nitumba moko bosalite. Pelo kwa mfeto zaka babolole bazoba, bomone laba tomosusu, boko bimisali kambo pe, tamboli, bumemi yango.
papa tu sais que d'aller bisanga zina sia mabile là on y a ça là monimani ni oyatika elengo nini oyatika on beaucoup nous sakatango nyoso et là comme côté ça anité lotote kanyate. Oyo ko yo ba to ba to na ka ta bino moko na. Oyo ba za ko sakana na biso. Mo to sa di te lo ko moko na mboka te. A sa ni de mo sala ko detui mboka. A sa ni de mo sala ko bomo mboka. Soki za ki biso ba mosusu, soki za ka bike, li kambo e salami. E za la mo lu ba de za la ki prezida bino ya ba yi de pe se bo za la prezida, nde mo tele me la ka mo butu, nde ge e ti se ke de a tele ma papa mo butu, te na le lo a kenda. Te na ni mo ta sala ma benyo so yo ba to ba kufa. Et puis, là, comme on a une photo de la moto, elle est kaki, à Kolobabike, et na marche à chrétien. Na marche à chrétien. Manda boma, assassin. Ma tiens, comme on a, mais aux ali boma. T'as la boye, ba, hein. Nan albakatango nyoso. Yambala, on a un sotimbo que kangwa mito, kolimbi sakabalo koutana binote. Boye baba vidéo za ko bombana. Toko bi ikambo e foto si le sema oposo to tikite. E komi na mpo biso ba kongore na ko baba zai wate ba kongore bino ba kongore. So ki li kambo e bino yebi ata moto na makama na moto na makoloto olati yango lokola yo penzo za laki wana. Ozali boma Mbalaboni, bato babima, mame lambeni menda temwanya kadi kambo yango, bimi sela biso mon baraka na monoko, fiche yango denge presida unore mbanda fiche ka na ba siti na biso ya pariko, boze na ba video na bino, na ba YouTube na bino, bimi sela biso liste yo kombo ya papa mbanda ba bimi sa yango ya bike ye aboma bato, kombo neze na kati. To senga yango ba na mbala bopesa kate. Kaka koloba. Bino. Masumu yo bino boza kosala. Yango ye koto kofuta yango. E tumbu yo. Toza kozo yango boko ye bate kouta wapi. Polo kouta yo toza nina yango. Bo sembo toza nina yango teko. Kose la kabatu makambu. Nikambo ye mwono nina mokili mobi mbaba yebi. Oko tala mota koloba. Nakanese tala ezali soni. Meka koye ko la politique. Soko ebi politique okoye ba fonctionne na fonctionne za kana musala na ye. Fonctionne na fonctionne na musala na ye. Na tuni yo, yo tata oyo ebembe na yo kufa tako kufa. Mama musika ni bayalobi na yo. Le kapol ba bike na tango na fonctionne papa ngwanda za raka fonctionne ni ya za raka na ngopo ya pesa. Motindo ya kuboma bato na ni na match ya ba crèche. Za raka na fonctionne ni. Pourquoi bofinga ka kanyama? Pourquoi bofinga ka botenemela ka André Kimbuta? Parce que yeye mutazali gouverneur ya ville ya Kinshasa. Le kaka pebol babike na tango wana président Honoré Banda abomaka bato mingi ngana zalaka abomaka bato na kati ya match ya chrétien na Mobutu baboma bato. Mais il faut ko pesa fonction ya zalaki nani? Moto na moto azali na fonction ya pesa ka motindo. Toto na kabino bo pesa biso fonction na ye azala kanani. Boyebi yango te parce que so boyebi yango bo sala kandeko. Parce que fonction eta moye azala kana ya ko pesa motindo ata moko te. Ya ba marche. Ata muke ko pesa ngote na fonction ya azala kina yango. Ezali pasi mingi pesa nga motema pasi kana ko yoka na batona ndango to bela kabino tango nyoso na lokuto to tota mulango na monoko. Ya hobo soso kaba makama ebele pona lokuto mbino boso ko tabula kana ngo osa ko lobana moto na yo ebiki na za ko kosa vraiment ezali pas mingi mbote na bande kunanga ya Equateur mbote na bande kunanga ya Bazai mbote na bande kunanga ya De Kasai bana Kasai bande kunabiso tozali moto moko tolingana. Tous ont besoin d'un problème était. Moi, je ne comprends pas mon cœur dit qu'au côté ça me sauve haine. Oh ya, il dépasse les limites.
un oeil coti, il y a des IDPS alimentés. Photo cassée, en gana bakai, photo détruit en haut. Ce qui m'boke si quoi, si quoi, à tout kama le bakatango nyonso. Ce qui botiki, bato ya IDPS alimentés, continue kaka, boyeba, et kozalande grave, basé ba sauvage, il faut ekoufa. Ngana bakango tango nyonso. Pongana mona komusika. Il faut. La tue ya limete wana. Ifo e koufa ko kanga yango. E yo kanaka lisusu te. Paske ba zaliba sauvage. Bozo ambote bande konanga ya de Kasai. Bozo ambote bande konanga ya bandundu. Bana Kinshasa. Bozo le loko moko te. O tozo zela. Gouvernement bima. Solution e ko zala na yango te. E bima te. Eza na solution moko pona bino bana poka te. Pona bino ba peuple te. Ezali pona bato ya IDPS ya limete ya Felix Tshilombo. Atuka ezali pas. Ezali mawa mingi ya kumona kontengo wana. Bozo ambote, nipa inyoso buzali. Nako kena kupesa mbote mokonzi. Munoko na yonganga, maluba na yonganga, tokulunga na bitumbo huyu, bama tabakita, tokulunga yangu, mboka na izali ya bisu. Ozo ambote mkundi prezidao unore mbanda, elongo na bulunga ni na yoma mbanda, pe na bana, pe na bakoko. Nako kena kupesa mbote pa papa jiri, ozo ambote, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa mbote pa noko tongo itani, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa mbote pa benoni, elongo na libota na yomu bimbatozo ka isusu te benoni, limo lisusu. Nako kena kupesa mbote pa ya papa na biso Robert Aka, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa mbote pa ya papa na biso Luaboshi, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa mbote pa Lokoboto, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa mbote e pa ya papa na biso ya Jove, ozo ambote, elongo na libota na yomu bimbapeno kinopesa Mbote pa ibama ilongona libota na imu mbape na kuna kupesa. Mbote pa ya papa na biso. Papa na biso Daniel unema ozwa mbote. Pe na kuna kupesa mbote. Epa ya ndi kuna biso munga wa tata kumu. Ilongona libota na imu mbape na kuna kupesa mbote. Pa bluno na nadine bozo mbote. Pe na kuna kupesa mbote ya ngande kumunga upeta. Ilongona bolonga nine na banevina ngana banyisi na gabozo mbote. Pe na kuna kupesa mbote pa mailuiza. Pe na kuna kupesa mbote pa ya bibi, pena kunopesa mbote pa aniwi mose kabotundu ozo mbote, pena kunopesa mbote oya anga tata ya bana geme na ozo mbote ilongo na libota na yomu biba, pena kunopesa mbote epa ya Eriki Salongo toyoka kapebino lususu te mukuma kukima baradio, ozo mbote ilongo na libota na yomu biba, pena kunopesa epa ya papa na biso polo kaungu ozo mbote ilongo na libota na yomu biba pete na kunopesa mbote pa papa na biso Lionel Mututu ozo ambote, pe na kinopesa ambote pa papa na biso Patrick Lukeka, ozo ambote, ilongo na libota na obubat. Nako tango itani, na pesi yo malubu. Merci mingi, mama Moseka. Nalandi ona boke binyoso, na sepeli mingi na banalizo sali, Felix aza moto ba noma ki ekonome, chaque fois akoluka kusale loko, ifo batinde la moto aebisai. Diskuro ya saraki ya diskwa sala kina ambassadeur yem ta komaki angote ezaka ka kabine ya kabila mtu bakomaki na chez ukitundu donc yé na diskwa wana makampo o bakomaki na feuille tango komi pona koloba ke bon union afrique et union européenne poboko boya na kincha bozonga na maison Schengen il faut bolongola ba sanction contre ba personnalité à Congo ya tangaki angote mais na ma ba papier ou ba pesa ka ambassadeur soki avant ça discours faut pesa bango discours kuna na kati zaraki donc il ba to kabila ba silika puisque ba lobi men ndenge nini yo ololo bango olobite okamati osote ango donc yena kabila ezo ko simbate puisque baza ko simbisa e touche mais o papa ngwanda lobaki na e Felix soka za mobali aza ko bunda pona Congo tango yango yo ke aluba na population aloba oyo nyonso kuluto na ngwanda alobaki donc ça veut dire kalanda ki mwa moke bapesa ki e mwa rapport mais oyo azo salela eza malamu te makambo oyo zoloba nyonso tu ezala Martin Fayulu ezala ye Felix bango ba kwande wana
bango bazwi 80% ba poste nyonso na assemblée. Lelo yo bata Félix oyo bakendaki Vidier Mutombo ou Kazadi, akendaki ye adjoint à Félix akendaki pas comme un sénateur. Na moto ba benga kaye o azalaka milatre msusu ya métis wana Bologna Patrick Bon bango nso bangaki ba comme un sénateur mais eloko bakutani nango ezali ke bato ba votera bato pour comme un sénateur ba msusu bazalaka lokwa ba députés provinciaux ba lokwa na ville ya Kinshasa ba députés provinciaux baza soko 44 so combien donc bango moto ba votaka pe ba ta ba sénateur mais Mboka est commis tellement à corruption que Kimbuta banaye kopé sa bango 50 000 dollars chacun pour ba voter. Vous en mona. Si ko yé moutango vidié kaza dialogue ke non, comment baza ko singanga mbongo et belé boyo nga mbongo kopé sa bango zaïté. Et puis a komi ko lopaké Aipsa Félix ke ba cour constitutionnel ba juge batala di kambozo ko leka na ba chambre pour nous voter sénateur. Pour sénateur, nous avons dit que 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 nous avons bango ne ba voter sérieux en bon mine. Ya moni ba Patrick Bologna, moni ba Vidier, ba comme ko jeter l'éponge, ba comme ko négocier. Donc mboka se komi na corruption, mboka se bébé, mboka komi donc la ba bengi yango cop. Papa na biso yo to benga kayé baba Katanga. Mais baba Katanga abimaki député provincial na Katanga, Kwingu wa Kumwanza. Et puis abimaki député national na Kinshasa quoi donc azala quoi député national puisque kokoki koza député provincial obimi pe député national okokoza sous député sous rien dingini donc okoko bimano so ba député siko yi a komi na Kinshasa lobby kaka lobby onga na koza nangal sous awa na Kinshasa te na kamati adjoint nanga na tieye na place nanga na Kinshasa nga na koza nangai na Katanga comme député provincial ya Katanga. Donc au moni makambo ngozo ça veut dire que hier abimi ba député place Mibale mais akamati adjoint na ye atiye député pour adjoint amte na kopesa imbongo ndambu tango ya bana kozo. Ye pe kuna zo kozo. Donc kozala politicien député na Congo et komi lokola coopération. Yango bomoni papo yo ba benga ki na kombo ba di banga a bazalaki président à ça qui a mis pesa qui pose à président république a mis pesa qui candidature na Moamba pose à député provincial a mis pesa qui candidature le Soussouka kana Kinshasa wana pose à député national et reste pendant nous misato et simbité sikoyo azako coopérer pour comme gouverneur donc zomona a comme gouverneur était mais a comme sénateur donc biloko mboka mboka za kobeba ti lomboye bien ti lombo ebike bango pe batwana ya kabila ba ebisaki eke yo ganyaki election te yo fosala makambo biso na yo toto yo kanaki yo komeka ko deviete yango moni moto ba bengi ba ti lukwebo a ebisi bango ke ngai parti nanga a wana nazana 60 députés parti au PPRD bazana 50 députés ba parti ndamu bazana ba moko yango moni bango kuna basali 350 lelo yo na pokwa kakoyo moto André Alain Atundu. Atundu alopi na topesi communication biso tozana accord na biso ya co-gestion. Donc ya co-gérer mboka na IDPS. Donc to longoli kombo tozalaki majorité présidentielle. Lelo to komika ka majorité comment dire majorité démocratique. Donc biso foto banda ko sala musala na IDPS pour tout site yokanaki. Lelo na pourquoi kaka vidi kaza de lobby oui biso na majorité ya FCC toza ba socialiste donc toza ba ide moko et lokona zo mon eloko oyo ko changer biso te ou bien ko kabola biso te poto to sala ensemble. Donc yango bozo mona mboka komi boye
Ça veut dire que tu l'as bâti comme beaucoup banda ba corps na bango ya ba Ibiza ba corps ya Rome ba corps on y est basé là qui donc tu le loue basé qu'on continue. Yango moni que bato na basé tellement en position en force ba komi koloba biloba lo bandeng ba lo baka na Congo mutulokola oyo chez qui tout doit lo baki ngana za meilleur ministre affaires étrangères nga moko na ko guider tu l'ombo na ko l'accéder ni basé là ka yango na zo singa nga funa tika la kaka na poste wana. Moto ba bengi kalev mouton dans le bio ngai na kenda ki na za gouverneur était ngai lelo yo na kozala wana po na continuer musala musala na ngai za ka aner donc kabel dit que batuno sa kabila ba tika na sika na ba soki yo ozwa kite na député ba ko tsayo sénateur ou bien ba ko tsayo gouverneur moto ba bengi libanais ba bengi ye Nazim a komi député il y a Katanga national donc on a parlé moi aux Andaka mais au lieu de tirer la carte député national à Katanga il est à celui à zoc sur la succombe manœuvre à comme sénateur donc lobby tout coca moitié sur les 200 sénateurs au Bazaka na Sénat pour au moins trouver un Libanais penda tout fait Libanais y a mon délai à coco mais la biseau sénateur na Kinshasa donc ils a pas si ils a mal y a un autre zoc singa papa na biseau Fayulu à Moni batou bazo mona ba plein na ye boye mais si ko ye a fazo a capacité ya ko inciter et loko ba bengi soulèvement populaire yango moni ki lokola zo tambola boye lobby a kozala na beni donc basi basali a kosala sosu meeting ba koyemba ba kobina boye na boye population ba lingie yo mto kanyaki boye na boye mais si ko tozo ko kende il faut kosala loko moko et salama ke population nyonso ya Congo batelema to genga na bakwande po tokoki kosala eloko moko malongo kosala mate na Félix puisque Félix azali pion Félix azali lokola ballon moni na kati ya ballon en football eloko nini na kati ezalaka ballon en football na mutu wa Félix ezandengemo na kati ya ballon en football ezalaka kaka pema l'air de l'air donc na mutu wa Félix ezalaka l'air ye moko lobaki ke ayebi na ye musalate a sala na ki présidente yango kabila baki ngama una zawana na bana kolakisa mais lokola ba komi komona ke Félix a komi ko saba discours a komi ko loba pilo bal ba donc a community mo pouvoir e komi ko kwanza ye lobby vinaye e ko kende puisque soki kaka ba sali ba sénateur e ke ba tie mwana ndeke lokola za na ye déjà sénateur à vie ba tie lokola mokonja sénat Félix soko ba bomie dana ko remplacer ye si vos constitution e oza mokonja sénat konza sena ezala ba kabila donc biso tozo senga ke na ba congolais to sitomoni ba aventure oyo ba ndeko na sa IDPS ba sala 40 ans soki 40 ans lutte mais 40 ans lutte et soki na maboko ya ba rwandais ça veut dire ki ba banda ke deja malembe ba di banga akay lelo Félix azolo ba ki bato yo soki comité européen soki na ba États-Unis ba pesa ki ba on ba sanction ba koma resource na poto te ba ya ka resource na bambo ba dollar na bango na ba banque te ye lelo a komi kolubake ba libérer bango ba tona ba nani ba colonne ba général Kayimbi yo ba bomaka ba tuna ane ba tona ba nani ba tona ba boshaba ba bomaka ba tuna ba kande za gouverneur una donc ba tona oyo ba shadari baza wana ba mende baza wana bele oyo baza kuboma baza boma piso yo kene koloba ke no biso soko bolingi bo ya ko cha maison Schengen biso toko biso pe toko tika bino po cha bino bo libere ba kabila mais biso tomoni na mboka oyo basala ki election comme nango Madagascar na Madagascar ange oyo azui bokondi mbala moko lelo yo bakangi bato nyonso tout basala ki na moto azala ki wana do bato tout basala ki na pouvoir wana bakangi bango donc na mboka ezala kandenga ça veut dire que yo ko kiteke yo zubo kondi ba voter yo na 70% puisque entre Fayulu na Félix ba dupli 70% et que na kata parlement ba ken ko kuta susu bateau bino bo poi bateau bino bo santi bango bo ken ko kuta na susu na ba bato wana kaka le même o ba tondi na parlement ezali soni e ko sa mate o ko sa la te donc changement ezali te o ezali la continuité ya système kaka ya kabila yango tozoko senga vraiment ba congolais nyonso tout ba congolais nyonso ba yebi mais eloko yo ndenge yo lobi yango
Didier Reynders alobaki ke na pasi o toza komona vraiment biso tozo zela ba congolais lelo Jean-Marc Katumbi lobi le roi Didier Reynders alobaki ba congolais bino mo fubo réagir bon biso to ya sima Kabunda Salim Tinga lobi je mets en garde à mettre en garde la Belgique alobi ke Belgique ndenge boza wana boyebi ke boza kuna na Katumbi boza kuna na Mbemba bon mekate ko sale loko boko boya ko déstabiliser ce qui bon meki ko ko déstabiliser pouvoir na biso awa boye baki ba bien na bino makam na bino seza na kata Congo to ko bloquer ang Kabunda zali nani akomi ko lo babilo autaki mboka Kabunda comment neza ka Kabunda lokola basala ki ba jeune na bango bakosi bato o autaka katanga utaka tanga te Jean-Marc Kabunda wana aza moto ya moneditu aza moto ya Kasai oriental donc ezali soni a menacé Belgique abibo mekate ko déstabiliser biso puis quoi bon ba yokaki ke ba congolais mon baza ko se préparer pour pas yozo ko continuer makasi bango ba komi ko banga IDPS a komi ko donc ça veut dire IDPS ba komi wana ba komi ko protéger Kabila ko le kabatonyos yango so mona ba mama Olive wana ba komi ko seka ba komi ko chola ba komi ko lobake oui mais bah comment tu vas comédien bah comment tu vas théâtre bah même on est qui n'a qu'à bazo la qui s'abango bango mbé na bango bavilo qu'on a bango bah comme que la qui s'abango bavilo entre temps moto lelo au coup bato bah se poser la question parce que liba la mariage ya Vital Kamerhe na Amida ou azaka moi si Didi Kinoa ou azaka moi si Djibé Mpian lelo bota kuna bana 7 moko na Didi Kinoa ni 6 soko na Djibé Mpian lelo oyo oui, moko sous na Vital Kamerhe donc azana 5 na JB Mpian. Lelo oyo Amida be donc mokili mo mbaba sali biso net moje bati mariage wana partout oh et puis Vital Kamerhe le bio famille Amida ba indien ba za cher ba 550,000 dollars na 50 vaches na pesi bango ba ngombe 50 na 150,000 dollars. Bango ye Vital tango bazo sala campagne na Félix Tshilombo. Bazaki na mbongo kuta kufuta avion te. Pesi bana ko lua ngoso 30,000 dollars par jour. Bazaka na mbongo kufuta te. Ye batutu balbi me mbongo ya zuwa 150,000 dollars na 50 facho a sombi mbongo abutwa. Babi Vital Kamerhe azaki sus na mbongo te. Donc mboka bakomi ko yiba ça veut dire que bazo te ki ça va minerer bazo ba contrat Félix azo signé ba contrat na ba société tant bazo tambola ta na vital ta simbié donc yango tozo singa ba congolais to si to moninios 20 ans au to vendi na ba rwandais et lingi ko lakisa ke biso nde to komi ba complice puisque toza incapable ya ko libérer mboka na biso incapable tozo ko zela moto monsieur biso za 80 millions d'habitants quand même à 80 millions d'habitants, Rwanda a 7 millions d'habitants. Hein? Et là, on a les autres en Abisso, Banamboka, tout Sangala, tout Tika, qui est Bongai, tout Tika, qui est Bongai, tout le Bakaka, tout le monde libéré Mboka, tout libéré Mboka, tout le monde a recensé Massima, tout le monde a Mboka. Oye Félix a ke kutu bo konja monite, tala komi ko déstabilise ba famille, mingi ba ko bengana ba on asile, puisque okotisa mikana no nazil pona mindele ba kosepela kutu ba bengana bino po omoni pona bango balingi susu batu bavana na bamboko yote surtout ba pays azii wana patinga ka batu mundu te donc eza soni eza mawa oyo tozo komona eza biso moko ba congolais po to komi to miteki to mitiki to trahir mboka ta mboka mobimba lelo she okitundu alobi bolanda makambo bazolo bana bino teke ya ba passeport ekititalo passeport et quitte à l'hôtel. Moi, je suis le chez Okitundu, ministre des Affaires étrangères. Pour le moment, les prix restent au cas 280 dollars et quitte. Et puis, go past et quitte, 55 dollars à l'aide, 55 retours et quitte. Bon, la date, euphorie à bateau. On va gagner l'élection, comme il y a ça, fake news, comme il y a l'oukouta na katiaba. Donc, mboka se komi a l'oukouta, so comme on y bat à l'église, baza ou l'oukouta. Ba pasteur nyo sa lokuta donc Congo e komi nango ekunde yango Congo e komi solo e komi moto bazo kuwele la eloko ba pengi kuna na Kinshasa ba we bazo wele la koza gouverneur ko remplacer puisque moto André Kimbuta na bamboka msusu azambo ta okota prison mais na Congo Kinshasa André Kimbuta komi député ba nommé député donc atiki gouvernora
bato bazo kuwele la wana bazo futa ba 50 000 dollars ba 50 000 na Gentilingo Bila oyo Gentilingo Bila na maître John bango to ba bomisi bato na yumbi lelo na yumbi tozana plus de ba congolais mingi plus de 10 000 congolais bazana Congo Brazzaville ba bom ba bomini 1500 ba boma na yumbi na weekend hein, mais bato ba boma bango na ba ndoki nani ba Rwanda moto ba tie kuna akomi lokola dirigeant ya yumbi wana colonel ya armée ya FARDC comme na nani Gazira aza Rwanda na mandefu na bomba chaka ba moustache na elongi na zolo zolo milai ne temindele Gazira Rwanda yemta komi ko dirigeant mboka wana yumbi. Oh non, nazo ko dirigeant ngo puisque en attendant tozo ko sala ke to luka esika to ko tia batu po ndenge bamba basala ki chika basala kana kivu batumbi tumbi banda kunyo so babuki buki banda ku babuki na ba église ça veut dire que batu wana même so bazongi esika ko lala ko zala te. Oh moni foto luka to sala na bango ba tante puisque bango moko pa rwande chez na bango ya ngwa pona nini na yumbi ba otiko découvrir kuna ba otiko découvrir ba kazi territe ba auto découvrir coltan na ba diamant ezaku na ba or kaka na pemene na yumbi wana donc bango siko ba ningi basala ba exploitation ba luka ba ko mon côté kateka nokinoki donc pas chez eux le kalamboka même na kata village moko pemene na Ituri chinois moko azai ko sa ba exploitation soit disant ba mbongo na e ba gouvernement zolinga ko zong sile ba mbongo na ete akamati atipe douane na ye donc asali route moko douane la chez douane na ye albi avant voiture pour les cas au pc 10 dollars camion pour les cas 50 dollars donc même pour que comme na minute yo ya moto zo singa ke kuluto no ngwana za na raison il faut tout libérer mboka wana ba congolais puisque mbat bazay ki ko retarder combat na biso ezaki bataille de paix le quoi bataille de paix si bala ki si ki bazala kana ba mona biso te tika i de paix wana ikufa olobi ngo bien i de paix fo ikufa. Bon, bisoto continue. Puisque, et Tilomboza a grisé par le pouvoir. Tilomboza a dit maté, kazan mokonzambo. Tilombo makamunyo, tout banda kotiwana, kaka bagaf na bagaf. Oh, batu, bazonga mboka, oh, tozana posa, bato baye na ba hotel, batu mingi bakenek na gitasa bazongi na Belgika, mingi bazongi na France. Batu nyo soba mokre kese banani, batu bele bele bakenek kuna, basi bazongi zongi yao. Bazongi na bababi balukunga bate bere bazongi zongia. Donc na mmusu so yo rolemena bango ne so bazongi zongia. Donc puisque kuna bango bakena ki azo ko yibisa bango ke a musale zalite boya na ba projet mbono ye na projet na yo wana ngana ko video po a ofuta ba droit ya ko bimisa ba musala na yo te compagnie te o le kaka kambala mo ngana zana misala ko pesa binote. Yango moni lokuta yango mboka loko eza na kati ya lokuta toza na pasi ba sénateur ba tout ba gouverneur nyonso tout baza batakabila. Pourquoi? Parce que soki soulèvement populaire et salama kité jeka ko basala ki ke bakakoli ba longoli ekoti loko la kabila batiki ekeko batiki Tshilombo. Donc makambo esa makana président c'était makambo esa makana parlement puisque ba parlementaire ba taba député na ba sénateur bango nde basala ka ba loi ezalité que président zaka zo représenté Tshilombo vandi wana na mwasi na epe balba ke bazaki pena au bord ya divorce mais baza siko wana baza okolo a chien et chat donc baza ba yuka na bango te puisque ba infidélité Tshilombo nyonso se bimi yango biso tozo singa ke na minute to vandi to redynamiser yango to yebisi ba ndeko na biso ezala ba noko na ngai prophète na biso ba benoni ba ndekone surtout il faut bozonga na etumba po siko etumbe komi malamu po tozi to yebi nani azalaki ko retarder biso na etumba nani bazali kolinga teke mboka e toka to longola ba Rwanda na mboka na biso biso toza ko bunda te po na ba intérêt tozo ko bunda po na bana surtout ngai na sina leka ba 55 ans donc naza ko bunda te po na ngai kaka nazo anga kaka te biso tozo ko bundande tolo bake bon biso tango ezo ko pusa na noki mais to tiki mokili to tiki mboka pona bato ba banda ko bongisa mboka na biso puisque au moins biso tango tozala ki wana na outre kota ba video msu to sala to koma ko bana radio banda de 2000 soki 2005 soki 2005 2006 2015 quoi 15 16 ça fait 5 ans peut-être 5 ans ouais.
Donc, ils n'allaient pas si tu veux le baboué. Mais Félix Kouna, Kabundu, c'est la commune à Essengo. Kabundu a commis député, il y a 13 000. A commis Kolobake, ce qui vient en Belgique, bon, mais qui? Ça la trouble beaucoup moins la population congolaise. Donc langage au kaka bata kabila balobaka langage au kaka bata idepes bakomi koloba lelo soko meki ko attaqué kaka idepes kabila mbala moko bata idepes ba yeko finga yo mama na yo vanda kuna yo nani boina boy zoba tout ça ozobanga kozonga Kinshasa nga ko ba finga nga mikolonios singa ko ma article tous les jours na Facebook mais na si na zana nga wana mafinga salanga lo te. Donc, tozoko bunda na mboka pona venir à bana, tozoko bunda na mboka poto bongisa. Tala ba mindele ba si ba bongisi, ba mindele ba chinois ba bongisi ba mboka na bango, pona ba intérêt na bango. Biso ba intérêt na biso congolais izalaka kaka, okosepela na okuto tikla na oko ande tikla na Liban, tikla na sénégalais, mais okomeka kotia congolais. Mingi tozana bona poto azana musala kitoko bazoluka bato, akolinga kotia congolais. Tel yo nana so na tie congolais pepeni aya website na musala. Donc, il y a un moment qui nous témoigne sur le Kundu, parce que toujours comme on a, ma belle Witi Panabis. À force, il y a un ça va Rwandais, qui est là, Batoming, Bazoko, surtout Batoï de Pes, Baïb Savok, Bino Bona Koloba, qui sont en Rwanda. Habitez-vous, vous êtes en Rwanda, Tepo, Denga Pesip Sobakondi, à Komane Kakatam ou Luba, tu peux si Koutaya Naya, Komane Kram, Kabanga, Svalupa Bazaba, Kabanga, à Komane Kakata, Kabanga, Nambuni. Donc, à comment est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit? Pourquoi? Parce que tu as dit que tu as mais les Congolais ont dit que tu as dit. Les gens ont dit que maladie est sike bimi, et ils ont dit que tu as dit que tu as une mission à la banque na l'île de la Réunion, et ben tu as moustique. Donc, ba moustique moko ezakakuna dit que tu soki ukaka ba benga kango maladi ya chikungunya eza maladi pesa bato ba fièvre ya ba moustique kaka so ba piqué yo donc na ki eye siko chikungunya ebandi na Kinshasa ebandi na komi na Kinshasa donc soki ba piqué yo na ba ngugi wana okomona ozoko yo ka makolo pasi moyen ko tele mesalite ba articulation esa ka pasi omona kolala kaka na kolala ba benga ngo fièvre chikungunya. Donc, moustique, wana eza moustique moko eza lokola ba benga ngo tigre. Moustique tigre. Donc, eza li soka pike yo. Okomona toko komi mabibi ma. Donc, okomona ke makolo komi ko vimba. Donc, fièvre wana se déclaré. Et puis, typhoïde se déclaré na Kinshasa. Na ba maladi yo msus to zala kanango. Na maladi yo asalite eza li kuna. Et puis, na mboko ba benga ka na mikondo. Lokola ba tbalala na ba cimetière, comment dire la cimetière et fumant, comment dire, les os, mikoua, comment kubima, les os pèsent à bon maladie, ou bazo pengango, maladie à bouka. Bouka, yingi, bokomi lokola bandikapé. Pour nanini, po, yomoko yibi ki soko, bozo ko vanda pembeni, na ba mikoua bato, nan zoto bato, et bimi, donc, ba solo wana, makambwana, donc maladie wana bazo pengango à bouka. Donc, ceux qui n'ont pas de compte, ils ne sont pas malades. Puisque je suis là, dans le cimetière, place à Covent, déjà, Kinshasa est tombé dans le bateau. Ben, le cimetière, qui pense que c'est là. Ma famille, ma vente à Kavana. Mais, si vous avez vendu dans le micro, quoi, bateau, vous avez vu que sur le plan de la santé, ils ont mal à monter. Donc, ils ont passé, ils ont mort. Quand vous avez vu que vous avez vu la place, vous avez vu que vous avez vu la maman et mon mère, vous avez vu que vous avez vu. Donc, ils ont mort. Bato baso kubima bato bakufana bato bakufate donc ezali mawa yango moni tozo kubunda pona kolongola mboka na pasi mais pasi wana d'abord biso mo ba congolais tozo a conscience que mboka za occupé to ebi ke ba Rwandais ba yeko kuta miliki ba yeko kuta miel ba kokende boite soki biso mo tie makasi te tozela te ke bato balobaki ba angolais ba kote la biso ba américain ba ye ba komi na Brazzaville boy na boy eloko moko esalami te mingele nyonso bazela ki ba bito zozela ba congolais soki moko ba homo ba bandi sur le mouvement populaire nde toya otale la bango mais congolais ni na ba sur le mouvement populaire congolais lingi ko ba meeting kaka Martin Fayulu ba tie ba mbunda bobini al bozongi na ndako ba ngungi wana ba subino bo komi na maladi ya ba chikungunya. Et ça, c'est mon zabao. Je vais vous parler de votre mingi na maman, c'est quand même baya. Je vais vous parler de votre mingi na Sandra. Je vais vous parler de votre mingi na Nokonangajeri. Nokonangajeri, il faut poser un peu de solo là.
nani bota mobimba mbote mingi na nokuna nga docteur Robert Anka nani bota mobimba mbote mingi na nokuna biso Benonui Kimbangu nani bota mobimba mbote mingi na nokuna nga commando la boshi kuna plein à plein na Kivu eza mawa na Kivu ba Rwanda basi bazui ba territoire ya Minyembo ba Rwanda basi ba kuna na ba ba Bunangana ba Rwanda basi ba bazui koti kuna nyoso tu. Donc e komi nango kaka ba Rwanda ba komi koya komema ba touriste ba kotaka na park Virunga po ba kina kolakisa ba bango ba gorille ya montagne. Donc bango bazo penga ngo ba gorille wana ba park Virunga ba Rwanda ba komi chemo yango donc komi tourisme na bango bazo sa publicité même na ba télévision na poto wa biso tozali au moins bazo lakisa ba bito za ba gorille ya montagne boya mingi na Rwanda bokomona to ba komi kozo ba camion na bango ba bus. Ils ont même touristes kuna mais biso akongole tukidiba ba botoli biso na lac Kivu kuna ba komi ko bimisa ba gaz liquide bazui ba gaz méthane na biso na lac Victoria kuna ba Uganda ba bimisa et bazui pétrole kuna donc biso kaka ba kongole tozokotal ba kangaki ba pêcheur na biso 200 pêcheurs na lac Victoria tile loyo ba kangi bango bazana prison kaka na Uganda mais gouvernement congolais ou dalo ba réclamer bango et loko mokote. Donc sonyo tozokomona na ebiti timo kolonini nzamba kusasa soto bima na pasio mbote mingi na papa na biso ya Jovan vice président na vice président ebama mbote mingi na papa na biso na ngwanda na moni batibeli bazo pesa elo sako bazo pesa elo kumu bazo lobana ye mais kuto na ngwanda lobaki ye siko 20 ans to 20 na libanda mboka bato bazo ya koloba yo bato ba chrétien bo na epoko wana ya zaraka azaka osala musala wana te asa explikango mais batu wana bakangabi kaka na image puisque batu na mokili na mboka na biso baloba na bango susu vérité te donc le quoi vérité zalité a force ya koloba na bantu lokuta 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 ba commission ngona mituna bango nete komi vérité nyoso tu wana zali soni nyoso tu oyo tomuni mikolo yo lelo ba uti kolokoma na IDPS Félix a pesa ki $90,000 d'un lobbyiste pour un mois. Puisque les États-Unis, au moins, sont conduits par lobbyiste, bah, qu'ils ne collaborent dans un cabinet de Donald Trump en 10 mois d'élection. Puisque les Américains, qui les lobbyent, ils n'ont pas une élection en été. Donc, à Pessi, puisque les États-Unis, ils ont un système à lobby. Donc, Pessi, ils ont un lobby, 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 ils ont un pouvoir. Mon boulot est alité, mbato bakufite, bondi makaka, bolo bakaka tena mbebo, que vous prenez acte. Mais, hein, til le lobe américain, balbi, balobiste, wada bakekuna, 0-0, Donald Trump, palingout, kolobate, que aux États-Unis, va prendre acte, rien, balbi le côté. Donc, bazoko ta la kaka. Donc, yango monike, donc, bambongo, n'y a surtout tilombo bazo, zoana, mbango na bakanambe, bazo sa la ba manevre, n'y a surtout wana. Po kaka basa la bakok na bon metilo baza na danger de mort ce qui partie na sénat kanambe et sili tilombo ba boma ende ba boma ki Laurent Désiré Kabila puisque Laurent Désiré Kabila kuta zala ki na moi ba garde mais ye akamata ye baksi ba sombi ye bakteli ye na pemba lingi lingi ye na ba garde nyoso ya ba Rwanda donc ye liwana ye azakaka akufa lobby mama moseka na zo msio maloba. Yamu na lobi bon mama sakaozwa donc yetilo oui ya bazo miseranga maloba na yoki ondengo mileli batoyo bazafutaka bakanyaka pento ezele comme ya kokamwa te na kotongo etani e banditi na mutu bongo na se bongo bango basala kanyaka te donc gouvernement wana ezali gouvernement ya kanyaka te muto nyoso tukaze na bongo na ye afuti bati exe commerce ça voilà que tu comme ils en ango na passe na motungi c'était pour na ko kolobaka yango ils en atina mon côté noko biso bana mboka lokola tozwa ko zera kaka to banda ko zwa ka ba efolo et salami bo salami bo bango kuna baza ko sala ni sana bango pe ba kolonga et loko mabe yango ya biso bana mboka yo tala ba tolokola bango ba oyo benki e ya lobi ke ba longola sakyo ya batoyo ba pesa ki bango a na Europe ba ya na Europe te bambongo na bango ekangami bako sa su bambongo te
ya lobi ba lobulango mais eze yete noko tant to zo lo ba papa ngbanda avaba no meye politika nan felicitium aloba ki mona ki na ya sabagi ta beke felicitium lombo alati maske ba komi chilombo menaka soki pasuki okomona maske wana nani azali kabila nyoso wana kabila abatami di abatami na kubombana oya uti kolobe uti na moto ya Felicie Tshilombo te moto la kandenge azali e uti na moto na ete azwa mayele mbala moko awo na lingi bolongola taxe ya bato wana te nako tongo itani Felicie Tshilombo bato bapesi ezali di politika nambe lobaya ya ngombo na kozonga lisusu na likambo oyo bokolo basi Schengen on a besoin de banga na zo comprendre des tels que Schengen ou écolila na poka na biso oh ce qui bossali angote Schengen wana eko fungwa mana angote mais na zo comprendre des tels ba mindele ba kolomboka ce qui toyeba kalika ba Schengen est-ce que boyeba kati na Schengen hein ba kolomboka ba moni Schengen eneza ko koti sabato omoni Schengen yo lobi ki nazo ki na Belgique osali Schengen o komi ki nazo ki na Belgique okiti Belgique mboka nyoso ezaka na Schengen yo koto ba okontrole yote so komi na mboko mususu vandi nayo nani akoyeba obimaki to obimaki te ba kolomboka ba moni ki Schengen yana ekoki koya kope mbula na bambula ekokomisa bango likamu munene na kati ya mboka bango ube ba terroriste ba kokota na mboka na bango yo bina bamboko ndenge bakotula kamboka na bango Schengen na kofiko sala pe ba terroriste bakoti na mboka na bango bango bakanisi ke bango nde ndenge ya lobi ke soki bosali sakse ya bato wana te nda pe boko funga Schengen na mboka na bis na mboka te te wana botika ko kosa kabana mboka ko tala omane biloko ndenge wana noko soko luka kabato oyo bapesa bakombo wana e ningi ko ponga mama mosika ni batango na dikambo zalaka na lobaka ngulu ngulu te ngana ni ngaka na tu na soki na bilika mote na benga kana tuna na tuna ki ka bashenge no ba pesi ndakisa ba pesi na makutu ndakisa bi ko monike berzi o salim na mboka na bino boye biti na yango ba za kolungwa parce que ba monike ba mbongo ebele o ba ko pesa yango chaque année e bongi mbongo wane bongisa mboka na mboka soki batiki eroptotika na europee bambula na bambula mboka oyo kokoma na crise okebite ba l'hôpital ba kubanda kofutaka kubanda kofutaka ba l'hôpital kosuma ba crise ok mboka oyo banda na bokoko na bango bakolaka babota makabaza kana ideka abotami akoki kofuta l'hôpital ite akoki kosomba kisi te mais ce qui est ko bimana likambo mbalaka balobike mboka oyo ndenge bato bakomi ebele toze suma moye ba kopesa ba kisi ya ofelete ba l'hôpital ya ofelete il faut kosomba il faut kofuta l'hôpital il faut kosala bo e koya kobimisa guerre monene na mboka oyo ekokoma problème yango batalaki ke au moins mbongo na bango oyo bapesa kana na bambula ekoki kosalisa makamusu na mboka na bango yango na babuyaki nini makambo ya Europe ikotonga kana yango te noko na même chose lokola ya Schengen bakoloba Schengen na ezali eloko moko ezali ndenge ba motana ndana baki na ngabi Schengen wana eza riska moko munene na pays mosusu oyo ba terroriste bakotoko parce que tant moto bapesa Schengen a résisté kana mboka wana mais akotambula ba mboko ezali Schengen na mboka na ba résisté ete ba résisté kana mboka moko alors bango ba moni ke ekoya na bango danger kambu ba mboko bazaka pe binemi na bango ekokotela bango wana vraiment ezana tina moko te Schengen tama mopote Schengen ezaka na mboka na biso Schengen ene komi na mboka na biso po mboka na biso ekomi pulu pulu ba luka mwaye ya kokoti saka bato bakoto ba libane bakokoto ba ekolo nyonso ba oyo bakoya kosala makambo na mboka Schengen na pe bato baza kopesa yango force po ezala ezali bato bakosala ba masacre na mboka na biso ba oyo bakosala commerce ya moyibi ya ba minere na biso ba corta na biso commerce ya makasi bakosala na mboka na biso yango bango balingi Schengen ezala parce que soki yo moto zina Schengen ozali pepele mpona kokoto boya kokoto boya
on a kutu ezana tina moko te poto lobi la kayango ye sidi si chilo mbo ba yebi sa ye po na yebi te soka zali molole to soka zana mayele na yebi te po akomika makambo nyo sa toto lo kote akomika kuluba shengene ezana tina moko te wikumbwa shengene soki mboka nabiso kangwa mi pizza bie tolo banana na kotongo itani soki mboka nabiso bongi pizza biki yango yosonga toto na mopota sali trandeza kumbwa shengene ezali lelo. Pourquoi Schengen ne zara kana tanga mobutu te? Pourquoi toko tuna na onesima ne? Pourquoi Schengen ne zara kana tanga mobutu te? Parce que mobutu akoko linga yango te. Hein? Yo kanisi lelo sompo kana biso ekangwa mi penya ton dimali kamba Schengen ndenge bana mboka bakomo te. Mais vous allez zara biso Schengen. Bazo mo zara biso Schengen. Est-ce que o kokoza la ka? Parce que ce bati Schengen. Et c'est lika moko mnene commerce na binyo pe business binyo sili po Schengen na mota kufuta kaka mboka moko akena bakotama ba mboka nyoso ba Schengen. Wani biso tozanga na Schengen na biso tozanga na Schengen na wate po bango ba yebiki na Schengen na yebite soki na Allemagne ezala na yebite soki na Amerika ezala na ndimite ezeka tu Schengen ezan Allemagne ezan ba pays nyoso européen o bazan na Union européenne quoi. Donc ko yena visa wana o kotika na mboka moko tambuli na ba mboka wana nyoso sauf au Suisse. Tozala kanango te noko. Même étant tous ici en Europe, biso ezala ka. Oui, pour l'Angleterre, bah boya ki bazi ba ro ba boya. A Schengen été, biso ezala na Schengen été. Nandimite soki biso tozena ngo te na ebite so ba Amerika pe bazina ngo, biso ko contrôler nan. Nandimite. Biso ezala na Schengen été. Non, mais ba Amerika bazina ngo te, bino na ba Angleterre bazina ngo te, mais biso nit na France tozana ngo puisque ba pays nyo surtout ba ro yen na visa Schengen, ozana France ro ke na ba Grèce, ba Allemagne. Oroko kene na yo na Espagne, Italie, bambo kanyo. Kwa nezali po na Europe awa, miso tokoni kulata angolo kola ekomi ya biso. So ki bolingite Schengen yo sal. Ezali po na mboka na biso ba okipe yango wana. Yo zela yaka mboka soke kangwa mi. Bilo kwa na Schengen yo zana mboka na biso. Te, foto kontrole mboka na biso. Vrema, niyango na ingaki na ye bisayo. Ke guvenema wana, ezali guvenema ya mafia. Oto ba mafia ba gouvernement ya mafia donc ezali bato yo baza kosala na ba okipa ba yeli bango na makambwana nde yango baza kosala yo mono wapi mboka oyo bato to moni ba besi bato lokola ba entre Kimbuta a depuis penta province ya Kisasa bandi mapeli sosa koma député ya zali pena moto asala. Ya zali moto bakanga yako toboloko mambongo ya nini ya vile ya Kinshasa atia yango wapi asala te loko moko te bamoni de mwa mikolo yo boye makambe baby soki 16 ans soki 14 ans avanda na nini na nini asala ki gouverneur eloko nini asala ta po ya mango ya bia zali mwana nchi to abota mina nchi il fallait que nano kutwa pesa. Pour on a ban pour y a ni y a un chili on est sur la penza c'est car la penza des jeunes à la penza il y a qu'à bongi ça y a un penza qui a un penza et bongo penza comme on a dit qui a dit que t'as la peau à sali c'est quoi ton zoto na obabi que a sali hôtel de ville là mon zoto na kako ya kalaba pakoli kulero soki yasika en face kako ya kalawana ah omani de basa ko bebi ça. Omoni mondele, yo moko yebi noko, mondele loko ya kala, bebi saka yango te, ako bongi sande. Pavyo basali wana, nini, batima wana sali. Atuka po nangaso kimboke kangwa mi. Ifo babenga ba akshete, baya kotala, pavyo nini, batima wana basali. Paske ezali batima mako, bomono ya kala wana, boso yoka ebukana. Boso yoka ta maye dinda ka totika makamba maye na barabara na bandakala banda biso zina Kisasa avenue wana oyeli avenue na boso ni kutukumbu avenue yango maye tele makabe ko telema me to yoka te awa na siko mboka bango bazui maye kuma ko koto na kati ya nini ya hotel de ville tembe pende kwa ibali me boyoka te batima wana ebukani e boso yoka biloko bakotonga mbangu atukapo na ngaso kimboke kangwa mi. Il faut ba bâtiment na faut ko tala yango malamu parce que ko banda ko boma bato o bilo ko bazo ko sala kambang bang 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 bino mono banda to fana na mobutu so yoka bâtiment moko tundwa mi yango moko etindi ezalate to yoka ko ta moko te o to yoka kaka soki ba posa kando ezalaka kote ya nini
dans les 30 jours, on a bâti qu'on a son goût qu'on a voulu. On a eu bâtiment habité ce qui est potica, il faut tika kaka. Bâtiment, on a batonga et belé belé, c'est tout fait au savoir qu'on vende. On a babi misaka bison bang bang wabi et tengami et l'ingé paya. Mais tu n'as l'élan à yoka paya kate. Pour sortir bangaki ba ba saboter tes mobutu pour bâtiment, on a babutu te batonga et en gros ce qui ne bangaba saboter en gros. Et l'inda tête, tu yokaka et en gros basa sali en gros et tengami faut batoma bima. Mais y a moins des ala. Mais tel abat bâtiment, bakouba kotorasiko, dengezako, kondindaka, kondindaka. Vraiment, ezali mawa. Bon, tu vas bien travailler ma boko. Mboula, oya, vani bamboula, na bamboula, na bamboula. Asali eloko, moko te, ndeba bete la bia asali eloko. Ezali mawa. Bato wana, baza batu ba kanga bango. Baye bango, bato wana baza ba kanga bango. Vraiment. Noko tongo etani. Na pesi yo maloba. Merci Minke. Omoni makambo, za pasi, na mboka na biso ezali ke. Occupation ou ekoti, occupation memeli biso et lokuba bengi lokuta. Occupation memeli biso individualisme. Motonyo soto alingi kaka ye atondwa, ye azwa mbongo, tala moto ba bengi badibanga. Badibanga po asalaki 3 mois kaka na présidence ya République, mais mbongo na ye po abima na présidence, asingaka 9 millions de dollars. Et puis a yibaki ba yomoko moni mokolo ba dibanga kuma ki kolo alobaki ke oui soki photo sa ADN to e banani za congolais ye kabila pe fois ye ba to e ba soka sa mokolo ba yaki kobotola ye ba jeep et loko komi ko sa ba kongwe pasi ezabo ye ke ba pesi au moins poste ba kamati ba pesi au moins jeep yo moni ke vina yo yango wana tango zo mona ba to wana lokola oyo bazalaki wana ba olengankoi tala mikolo yo olengankoi azolo ba susté puisque ki député ba boy ko pesa ye ba makambo yo sto ba boy donc soki kaka makambo ici gouvernement changé ye ake na garage tala moto ba bengi ye na kombo José Makila ye pe lelo yo akomi ba komi lokola ba toli banda bazela puisque baza ko utiliser bango lokola ba papier hygiénique na ba Rwandais bazui Félix wana Omoni ki bakomi ko swa nana Félix puisque makamuno so bazoko lobana ye balopi na ye bima kuna alingi ko bima te. Félix a ko bima wana soki a ko bima na cimetière ou bien ko bima na loi. Puisque ye moko lokuta eleki, ye moko na même donc buzoba eleki mingi a yebi kutelo ka zolo bate. Yo so mona wapi yo président okotisika, otuni même te kolo bake bon, nganenge na koti bo pour le moment. Moi, je déclare à pouvoir. Je kolobate, bata Schengen boyawa soki bolongola batwana mais ayozolo ba état de droit donc ba état de droit ba kosaka bato état de droit 40 ans ezaki lokuta na lokuta tala batwana nyo surtout eza liste ba nomé bango ba kamati ba mukebai ba kamati ba fra ba bato nyo so ba chaka makelele na muto ba bengi elize tomona ki lera yakana velo ba foto yakana nguna velo tango papa Tshisekedi tango bazo sala ba magui na bango ya ba ya ko kosolola na ba Janval tout ça ba komi ko chai les ailes na avion na ba tiki po aya lelo mbala moko ba kamati ba cheye akomi député mais mbanga akomi ko kloba wana mbanga akomi ko bimisa oh non Félix bo comprendre été donc makambo bolo bibi no bozo ko traduire en mabe donc aloba kike bato ba monike soka vani na poto asan expertise akoki kozonga ne na mboka donc bango no soba kumi na bango jale lujalo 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 o tomona kika pa politika nambe pona nini parce que congolais esprit o ba wante ba memeli biso ezali lokola tozana syndrome ya Stockholm ça veut dire que ba wante ba self so tellement mabe batu ozomona bien kaza wante tozon di mal sustain yango tozomona ba tambo e mwamba Rwande alobi Félix akoki ko sala na yako ko bengisa batu ndenga ndinga ko sala mais bokomona jamais Félix akamata moto acha yi na prison jamais omoni pete
bomoni pe batango bata sonas bazaka kawana batango bato o bato ba 500 transco mais transco ango kaka grève na grève omona wapi na mboka mobimba. Allô. Oui lopa na moni okata naki donc yo somona wapi na mboka mobimba moto yo kozwa pouvoir oyo kao société lokola sonas société nationale d'assurance ezaka kamoko na mboka. Donc, assurance à la voiture, assurance à la banque, assurance à la société, assurance à la société, à la 90 mois, ba futa bangote. Ba msusu ba bimi awa, au 200 mois, ba futa bangote. Ba msusu ba bimi kuna o, biso kuto awa, moto ba bengi, o asade la kaba rwante, o télé 50, jamare kasamba, 60 mois, ba futa rabisote. Bongo bino ba futa rabibinote, bo kinde ko sa nin na msala. Zon ma teke mboke komi, oh non, puisque si kon mboka, tokoki koloba ke bafuta kabiso te tala même bato basala kana muzito o muzito ye mwa lobi o bafuta kabino te ndenge nga nazali ba société zanga mais ba administrateur bazakuna nga makambo ko futa bino na ye bakite puisque nga nazam mokola ba société bien sûr mais na tia ba administrateur na chaque société nanga donc il faut bo solola na ba administrateur. Nous sommes en mboka nini mutalo bake na katanga 220 mois société nationale des chemins chemin de chemin chemin de soki chemin na biso yo o SNCC va bien SNCC 220 mois ba futa bangote donc bato nous va komi kolela bato ya régie des eaux bato ya ETF bato ya ba société d'électricité nous surtout va komi kolela donc kaka mbala moko ba komi kolela lela. Donc, mboka na biso tozali ke, il faut to ya place ya kuluto no ngwanda. Aza papa moko a ebisi so vérité. Mais si ko ezali ke, il faut ko déclencher dans la zone bakinga bato babengi ba bon ba fayulu bangonyo stwana, c'est bien bozo ki misabato. Mais bo ebi sabato parce que fayulu lo kasali ya bien lobi ke oui ebola ezali bosu kula ka maboko, bosa la ka boy bon. On a un problème par rapport à la population, mais il faut quand même que aide sa population qui est beaucoup occupée. Tant que tous les gens qui sont beaucoup occupés, tous ont un cas d'hypocrisie. Au moins, tous ont un cas d'hypocrisie. Il faut tout bimer en occupation. T'as un bateau roubé au Rwanda, Kakawana. T'as la manière rougabo au Kakawana. T'as la maman wana, soki Kazabubu, soko na na Kakawana. T'as la même moto, ba ngonyo surtout ba Rwanda wana. Ba bengi roimbire aza kakawana et puis au moins les bateaux basala ka ba bateau ya Monisco balobi ono général Mundos o aboma ki mama Dundala général Mundos oazo ko boma bateau balobi na yo ye meilleur officier à Congo meilleur officier donc ça veut dire que Monisco wana ba ya ki pona biso te Monisco ba ya ki pona ko boma biso biso nde ba congolais tozo ko tika bango ba continuer ko boma biso. Biso il faut que la kisaki tozo ko longola ba wante ba kende na Monisco wana fuk ba kende koma bo kamata ko pesa prix na général Mundos o abomi ba chaque fois soko bo moni ki na mboka moko kaka ba bo moni ba soda FARDC ba zawana ba to ba kufaki boye ba ki ba wante ba zo latisa bango o moni moto azaki wana na FARDC abimi moto ya garde présidentielle a outi kolobaki biso to zo ki ba rwandé to zo la tsabango ba teni militaire ba la tsabango ba teni ya ba policier ça veut dire que si comme sous soko ba congolais ba za ko hésiter pour ba pour mabande ko na bango ba kamata ba rwandé ba tindi bango ba pour bango ba ya ba za bande ko na bango to ba ko boma na bango ba pour mba pon yango moni ke ba kufi mingi ba fausse commune les amingi Félix Faure au lalo bakinga pour le moment moyen alo baming te funata état constat ni nakutinango na banque tozana combien na armée tozana combien ayi beaucoup de nombre ba soldats ayi beaucoup de nombre ba policiers bazala kawana te mbala moko na ko matsabino prix au lebo zo $100 na ko tiela bino beaucoup manamba au lieu de $50 na ko konsa bino $100 mais yombo ko kuzango wapi ba tozo bango bazana ba nombre combien ba division za combien tozana ba to combien donc ozongo na nyoso tuana azusala na ite ya vandi wana ba pesi mukanda na sheo kitundu akine kotanga yango monique eza amateurisme mais il a kisi biso ba congolais ke
bati lombowana basala kasoki ba ba 40 ans ou basali ya o vérité des urnes o boye toko tia droit na mboka ezake loko moko te puisque ba forma kutu batu te yo lobi lika mboka bien moi en Angleterre ndere basala kawana soki ba conservateur bazana pouvoir ba travailliste bazape na benga ngo shadow cabinet cabinet mondili ça veut dire que chaque moto à château cabinet à zola de la chaque ministre ou à salak en défense à zam vous appelez à château cabinet la bino moto père défense donc ce qu'il y a sali gaf kuna ou à lobby ou à zan économie ou à zan économie ou à zan plan ou à zan plan donc ça veut dire que ceux qui kaka bino pour gagner l'élection vous a déjà un bateau baza capable ya ko gouverner moka mais ou ya yé bakamati allez baso pelier kaka bateau wana bazali wana François Béa allez a komi kaka moteur spécial et à sécurité pour naïe allez bako kamatelae bak moussousou biron naïe mobimba zoko tambola na moto babengi bakaroubi bin karoubi wana bazo tambola na bato babengi bacheo kitundu akenda ken Egypte kuna bango bakenda kina Robert mais titre nini Robert wa zalango wa ken Egypte donc mboka eza na kata pasi eza li fote na biso moko ama moseka na zomsio maloba mengi na kotongo tani ezali foti na biso moko yango toutaki koloba ezali biso moko de tovanisi bato wana ezali biso moko na kotongo etani tomilela pasi nini tala loko tokomono filisi chino baza kosala na bato na ye bango nyonso na bayebi bayebi o basali esala makate me bango baza kosala po nini bazwa ka lokumu Félicie Tshilombo babenga ye président. Bazwa ka lokumu kombo ya Félicie Tshilombo ekota na histoire. Non, boyeba bokoti sie na histoire mabe. Po kombo na ye kobanda kokoma. Félicie Tshilombo babandi na histoire ya tata na ye ba ekokoti so na ye. Félicie Tshilombo banomaka ye na moto ba kobenga Hippolyte Kanambe oyo azali okipa Rwanda. Ozomona esika kombo na ye kokota. Parce que bana mboka baponi yete banome ye konome me aye be kozongela ye mabe Hippolyte Kanambe azali mwana mboka te motolu na ye ezali ya mboka na biso te makila na ye ezali ya mboka na biso te akoboma biso akosasa biso po abongisa mboka na ye abongisa bandeko na ye ezali diferan na yo mwana mboka oyo botami na mboka wana oyo bakoko na bakoko no babotami wana oyo motolu na ye kudama wana oyeba etumbu yo kozwa ya mabe paske ito Hippolyte Kanambe bakoko na ye batuchi bakoko na ye ba Rwande basambe la kaepo apwa tolombo kanabiso asasa biso mboka na ye koma malamu me yo Félicie Tshilombo bakoko na yo baza kobela yo mikolo nyonso po yo za koteka mabele ya yo oza koteka mboka na yo oza koteka kita na yo ozali kobomba moto ya bomeli yo ba milion na ba milion ya bandeko na yo Félicie Tshilombo ezali bokeseni kiango na moto na yo bino baso bokoti na lingomba wana bino baso bokoti na lipupa wana yebaka ata bino bozi bali kama wana te generation na generation ya bana na bino ekolanda bango boti yango na moto na bino ezali pasi ezali mawa na lolenge ya mboka na biso foti na batata na biso ya liboso bato oyo basalaka te bato basalaka mabe bakondane bango baboma bango to bakotisa bango na prison balimbisaka batikaka bango libre yango mpe bana oyo baye na moto na bango ezali kaka ntango mboka soki ata bakangoli bakolimbisa ngai bakosala ngai eloko moko te na kokima na nga na ba na Europe na diaspora na ke kovana na nga kuna na musoro na ngai o na kozwa ebele o na kontu na kotwa yango
bande konanga na sa sobeli bango banda ko moko na moko azina banda ko na bango passe ko za la tête ko za na biso na poto malamu tina yango wana bazali kubanga te mais so za kina mboka wo izalaka na mobeko bakoka ko sala biloko bako sala c'est pour baibiki e ko zongela bango na ndenge to monoko tango to yoka katina lelo ba kolabo ya ba français tina lelo balanda ka bango atako kisi nonata soki bazuye ba kondana kaye tina nelo baluka ka bango ba kolabo ya pilipili bana na bango ba changea ba kombo ba luka ka bango tina lelo fisi sikilo ba yeba oye kosama na mboka na biso toko tika ka yango te ba oyo balibi saka bango bazali bana mboka babundisaki nde bandeko na bango ata lokola bandeko bakufaki babundisaki ndeko na bango ndenge mosusu me yo moto yo koteka milimo ya bandeko na yo oza koteka mboka na yo pe oyebi bato wana bazali bandeko na yo te yo leki liboso ozotuta tolo bazali bana mboka nga nalimbisi bango na maso oyo basalaki bakozala wana bakovanda seko na seko biso na bango tosangani po tosala mosala esika moko tokabula kato wana yebaka Filisi Chilumbu ekotikaka yo te na ba oyo bazali nsima na yo moko na moko tokolandaka bango soki mboka ekangwami boyebaka nzela ya kokima paske bosili komonono polele parti ya bakolabo bozali pili pili kolabo ya makasi parti ya Filisi Chilumbu tokobenga bino bakolabo bozali penza bakolabo boyeba yango na ba journaliste na bino nyoso wana oyo baye kotiela yo maboko oyo batiki mboko batiki bazaki na poto baki ekuna bayebi malao po bango nde penza bazaki na diaspora baza koyeba makambo koleka kuto bazali na mboka kuna bofuti batike boke kosuteni motoyo atiki ba okipa oyo babomisi biso bino nyonso bokoti na molongo wana bozali bakolabo tokotikaka bino te vraiment pasi mingi noko tongo itani na pesi yo mwangu nga 5 minutes potokanga emission yango tolobi ke biso siko tosi tomoni ke bato bazaki ko retarde biso na etumba oyo ba rwande bakoteli biso bato bakufi mingi moto babengi Alain André Atundu auti koloba basepeli mingi ndenge transition esalami sans violence et ke bango ba supporter élection elingi koloba ki Congolais akomi bien sikoyo to continue kaka na ndenge wana to sala ba chasse aux sorcières te chasse aux sorcières elingi koloba ki to landela bato basali mabete to landela susu makile etangi te to tika kaka ndenge wana babote tibaki ne ndenge wana bana na biso oyo ba Deborah bakufa bana nyonso to bakufi bakende kaka ndenge wana ke ba fausse commune nyonso to maluku partout e kende kaka ndenge wana ba fausse commune ya Kasai e kende kaka ndenge wana yango moni ke eza pasi bokoki ko construire mboka te sans justice justice eza eloko oyo tala meme papa oyo Lorenzo akotaki na mboko babengi na Angola deux mois après akangi mwana ya Dos Santos akangi mwana mususu ya mwasi na mobali puisque ba société na bango nyonso to wana babotoli bango na Madagascar ndenge moko donc na Congo il faut ko sala babengi alternance ni koloba moto wana bakei na ekipe na ye awa na France tango Macron azwaki pouvoir bato nyonso to ba socialiste ya François Hollande bakendaki bato bayesika na ekipe na bango na ba manière na bango mais tokoki kozala na mboka moko te ke moto tosala alternance politique ebongo kaka bato wana batelemi wana kaka o toyokaki wana ba matata mponyo toyokaki ba minaku toyokaki kaka bango wana bakinkie mulumba kaka bango wana boyokaki kaka bango wana basalaki jalelo kaka bango wana
ezala na télévision kaka bato bazaki koloba wana mwana wa lobaka lobaka mingi wana ye wana kaka za wana a changé Jean-Marie Kassamba a changé kaka oh Félix c'est quelqu'un il faut lui laisser la chance parce que il vient d'arriver on ne peut pas juger quelqu'un comme ça il faut un temps comme ça la personne vient de trouver des dossiers tout ça tobako mi kolobaka kababilo ko wana o bazaki koloba pona Kabila ça veut dire que congolais pona ko changer kazaka et singa kae mikolo mingi te kaka na force wa zalaki nango est-ce que kongimi ke bato yo babengi bango les grands kasai mama wana tout sur en bombo papa yo boshab na baba bango kaku bazalaki wana ba yesu ko kutana na felix ba ebisa ke non boy na boye et puis ba utu kolobake na ba bureau ni sur tout place bato oyo ba felix bazali langue solo pakuna kaka mwane tu kaka betwabu ifolo bakaka moyo olubakaka nani chiluba sokolo bichiluba nde wana bakoyambayo do bakuli ko bakaka ndengi kaka kikongwa le tema na ko sa ma place ya gizenga ndenge moko zo sa ma siko chiluba kaka na chiluba batunyo so bazali vraiment fatigué na tribalisme yo yesu su makas tala muto simbi ko wa charwa automobile ya felix kaka asimba ka ya nani ya Kabila comme na e Christian Nyakeo yaya ya Nyakeo ye pa comme ce ko membre a comme ko tambola na Felix partout donc tout ça na passi yango monique motoyo combo na ye a autre ya ça fait même pas deux mois o ba bengi caméra a ça comme ko bimisa ba $150,000 ko somba ba 50 vaches pour na libala na moi si a jibem pia na amida donc na noto monite ba kumi kolobana biso to komesana yo somo na mota mesana na buzoba o bokomesana to komesana muta ganya ke election to komesana nai ezali soni ezali mawa merci mingi emission ki to koma wa moseka na zongi selio maloba merci mingi no kotongo tani wana ezali privé ya bato ezali tina na biso te ami da soko abali abali yete asali nini wana etali biso te tozana tina moko te ke toza ata mabala ya bato poto lobilango wane tali biso te tali famille na ye tali ye moko soka kobala ye soki basali nini soki nini wane tali biso te noko tongo etani merci mingi noko tongo etani na nyoso uti koyebisa bandeko na yo bolingo yo tozali na ngoko ya mboka na biso tala kolemba te jeudi osalaki yo moko lelo na busali vraiment nzambe apambola yo penza na bolingo yo tolingi mboka na biso nzambe apitia yo mikolo ebele po tokangola mboka na biso po tosepela Butu elamu elongo na bolongani nayo wana tokomi mbala ya sima. Ba mama batata bilenge basi tokomi na suka tolinga mboka na biso ndenge tokoto kindenge tolubaki toke babato ana bayaka na makambu ya albosembo tena yaka na lokuta ba koma kotia Felix Tshilombo liboso yo loba ezelo ko ya mwana oyo asokena na mama na ye mama za tuta ekuna sima. Loba asa yokana kina eka la puna soki tokomi ne siko wana okoloba soki mwana tobosa na ye asa kotindika ye tuki mwana bia asa ibi mama alobaki na ngabo akomi koloba nde Felix Tshilombo akomi bongo bandeko na ngai soki tozokota na distraction ya Felix Tshilombo mbula mobimba ku ekokutela biso na akosalaka eloko moko te oyoki na okotongo etani ya dobi tala mwana mboka ndenge alingi mboka ndeko na ye alongo na bokonji atike lie ayoki na mawa te alobi te nalimbisa mwana na ye nalimbisa oyo bango basalaki akangi mwana na ye wana bambongo ebele oyo aliaki atie na boloko oyo ya mwasi alongoli ye me tala epa na Felix Tshilombo babomi kuna na ngola kutu oyo bakangi bana satos babomaki te basalaki nde mafia ya bambongo batune bambongo babomi mboka na bango te babomi bandeko na bango te basasi bandeko na bango milio na milio te ifaleki alimbisa ta bango mpona mbongo me Felix Tshilombo moto ya bomi miso bamilio na bamilio tina lelo eza kokontine koboma aleka liboso ya bandeko mokili mobimba bike oyo nyonso elekaki tobosa na yango Felix Tshilombo okozwa mbano petete yango wana okweyaki bakwa biomale esesalaki yo petete toyebi te balakisi yo
signe wana il faut koyé ba loko yesala ma yesala ki obio za kana maladie yango banda kala esala ka wana okokamwa te mais soki za lié bandelibo il faut on réfléchir et loko ni so ya na choto nayo merci mingi noko tongo etani merci na ban sonyo so balanda ki biso ba pesi biso ba folo lo bipa enyo so maman moseka vraiment totoni na 5 ans merci mingi na bande konanga ya goma we balanda ka biso ya bukavu Maman, Moseka, asaki sana vraiment, tu nanufata, vraiment, chitu kwa ngoya tu, tunayua bale batu bale bi konchi ya moya, Felisi Chilombo, yuko na bao, mutu akumuvote, Felisi Chilombo, mutu akumuvote, bana mutia njoku mutia, ifo tu shimame mamu tufukuza liba batu bale, asaki sana bandu kyangu ya Kivu Bukavu, Kindu Manyema, Beni Butembo, Uvira, Bafasende, Kisangani, Shaba, Kolwezi, Mungu, Amurunde kule na vite shitu kwa pikana. Merci mingi na bandeko nanga ya Equateur, merci mingi na bandeko nanga ya Baza isu, tuna mwando yubalanda kwa mama Osikani, mbaya tango nyoso, Nzambe, Afe Sabino Makasi, Tobu nda mitumbo, tosala sulejuma populye, potumbwa ka batuwana libanda. Merci mingi na bandeko nanga ya Dekasai, merci mingi na bandeko nanga ya Bandundu, merci mingi na bandeko nanga ya Kisasa, Nzambe abate la bino, Nzambe apesa bino makasi na bitumba utu za li kumbuda. Lobi ezali mukona yenga topumboe, mukona musala moko. Tuza na emiso yibolanda kari kambo ya mabele, boza la ibele, mukona mibale topumboe, mukona misato topumboe, mukona mingi tokoza na emiso ya papa na biso, Tongo etanyo ya memela kabiso, sosola, bola ndaye na bokebi, biso nyo sotoko zalawana, mukona mitan mutupumboe, mukona poso, tozoni susu na ibiso, toko memela bino, mukona poso. Nzambe abate la bino, nzambe pesa bino makasi, mutu elamu bipa inyo sobozali, toza na makasi na bitumbao, to viza kako lila lila, te soki likambole imi, to badiko lila lila lila, to badiko lila, ifo to sosola, kwa toza la lokola mbali, mibali na biso nazo ye bate il faut bo za lokola mibali so likambwe ye ata yobike mono ni bo abike za mabe mela yango la kisa ki mobali nayo ke ngai na kubunda itumbo yo pona koma na suka to za akabi ni lali la te kolela wana yango te bako mone la biso kolela na te bako mona biso bozo batambo kolela ye tala baza ko se kabisa la baso ba oyi tala ba bolole oyi zema za ba pambula bino ni pa inyoso bozali butu elamu et pas une autre chose à dire, n'a jamais été un bout de pas, n'a pas de pas.
solo pa.